L'apôtre Pierre aussi. Abandonne qui même verset. Alors, bientôt se sentir gêné. He said, do not feel yourself. À 2 ans, à 3 ans, 4 ans, 5 ans. Even though you are 3, 4, Dieu 5 t'a years fait grâce old, de prêcher cette parole. God is giving you the grace to Mon speak. frère, ma sœur. My sisters, my Soko brothers. lande okomi kotala kaka oyo bato bazoloba osala nzambe te. If you follow and listen to what people are saying around you, Yo yeba ki tu es. you have to be sure of what you are. Nalingaka anglais wana, who are you? Who are you? Nalingaka anglais na makasi. You should know who are you. Dis-moi qui tu es. Say unto me Et who you moi are, je te dirai qui je suis. and I'll tell you who I am. Un élu de Dieu basarana na ete. A children of God, Ata lali pongi abondelaki te. although he slept, So but ye did not bosimbe nzambe wake. obeta yo. When you come and touch him, God is Yango not. mona Bonjour, shalom, un peuple de Dieu. To pesi binombo tina kombo na Yesu. Na nzambe o apesi opportunité ya kobele mesusu vraiment na séance topé na service oyo tozanango. Oyo tobandaki depuis mokolo ya vendredi kino lelo oyo dimanche. Vraiment nzambe apambola bino pour na persévérance aussi que pour na bonne volonté. Il a pour assister vraiment et puis dans service vraiment parce que c'était pas quelque chose de facile. Vraiment nous glorifions Dieu parce qu'il est tellement merveilleux, il est tellement bon. Parce que les ala qui n'a ma casse n'a bisoté, les ala qui n'a ma forme n'a bisoté, mais les ala qui juste par la volonté de Dieu d'être aux alliés vraiment na bisika oyo. Yango na kumisi comme ensemble oyo abateli biso apesi biso opportunité vraiment ya komona na susu na poko lelo parce que ezali na mibali ya kitoko basi pe ya kitoko e basili kokufa pe basili kotika biso na moi ya lelo mais nzambe apesi biso susu opportunité vraiment wana ya ko belema lisusu na présence na ye ezali eloko moko ya hasard te ezali eloko moko te ya kozwango donc lokola aventure mais ezali eloko moko ezali ngolu oyo nzambe asali biso parce que ba oba kufi otala kezala ki pe ba grand homme de Dieu oba tiki biso na mokwalilo pe batu ya mbongo minene pe kotala pe ba mbinga mibali kotala pe basa kitoko pe batiki biso na tango oyo mais soki nzamba pesi ngai no pema ezali loko moko facilité donc faut to kumisa nzambe yi koloba ete tozali te meilleur koleka ba oba kufa donc ezaka ngolu o nzamba sali biso yango premièrement na pesi d'abord merci mingi na bandeko nyonso oyo bazalaki na biso vraiment longo na débit à service oyo o bazalaki toujours en direct. D'abord on appelle merci na papa pe na maman pe na frère to pe na sœur. Vraiment merci à mingi pe na libota na nzambe ya ministère de la repentance. Merci pour votre persévérance aussi, merci pour le signe d'amour et ainsi merci pour vos conseils et merci aussi pour vos soutiens. Vraiment je sais que ce n'est pas moi qui va vous payer en retour et je sais que l'Éternel Dieu va pouvoir aussi na ba effort au bosali na ba aide au porter. Je sais que notre Dieu ne manquera pas de vous bénir vraiment abondamment. C'est pour cela comme le frère Paul, un simple missionnaire de Christ, et je suis là pour annoncer, pour prêcher, pour partager et ainsi que l'évangile de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. C'est ça vraiment ma priorité et mon désir est de lui servir toujours. Et mon but est toujours que les jours jito kuta na biso nyonso pembeni ya papa et kuna na bokonza likolo et kozala malamu awa pe naza sunande kozoué na éviter soki aza d'abord na mot à dire avant de enchaîner d'abord vraiment émission un peu pour lelo na éviter parce que na baki malamu ke yenda ya mbingai et yenda invité nga vraiment na partage oyo yenda invité nga vraiment na émission parce que par après il y a une émission les Kanaki Liboso en l'année 2020 on a lobela qui le monde dans l'église na ville ya Windhoek et nazala qui wana ndeko Dani et par après c'est là tant on a que sur la ville Mususu na eko lobela yango na bandeko bazala qui wana lisusu to partager qui susu ndena sima na ngo susu ndeko Zoé pe azala qui na ba question pe azala qui na mituna par rapport na oyo na lobela ki na émission oyo ni kolekana yango ete na mokwalelo vraiment na kumisi nzambe
soit besoin makoki robela vraiment la présence naé Zambe wana apambola biso ya mingi et peut ceux qui ne kozwa ça avant de enchaîner vraiment l'émission un peu pour lelo et na PC d'abord les sous bonjour et bonsoir les sous Bonsoir. vraiment shalom shalom Shalom, shalom. vraiment à vous la parole. Thank you so much for the word. I greet all that are direct right now, live on this Bible sharing. I thank you for coming and listening the word of God. It is all doing. Oh, we are all doing this for the glory of God. I thank you for being there. My greetings goes to everybody who are watching us live. I greet everybody, all my friends are right there. We thank the Lord for this wonderful moment. For many tried, many didn't have the opportunity that we have to meet out to be gathered in this place. So it's all the grace of God. So I pray that we are all connected till the end. Thank you so much for the time. Thank you so much for all you have done from the very beginning till today. We are grateful to have you. And we welcome you this afternoon. Be connected as we are going to start our service right now. Be connected because we're going to share amazing topics that's going to benefit not only you but all of us, including us. We shall eat from it. I thank you all, and I thank God above all for giving us this chance of meeting here once more. Without taking much time, we're going to start with our Bible sharing today, this afternoon. So I want you to be connected till the end. Thank you so much. Vraiment les sous na pe na pesi sur ma sous mbote na kombo na Yesu parce que vraiment makambo lingé banda vraiment et puis surtout eloko evandisi biso vraiment na poko lelo nde yango to banda vraiment ko yoka siko nini o vraiment nzambe to pe abombeli biso vraiment na poko lelo pona e ba su kozala bénéfice pe ya lipamboli pe ya éclaircissement susu ya bisika ezalaki na balakin na marche na biso ya kibo chrétien pe na kati na nkolo. Vraiment je sais que na soara lelo vraiment il y aura beaucoup de gens qui seront édifiés parce que erozalate na connaissance na ngai erozalate na mayele na ngai, mais je sais que par l'aide du Saint-Esprit Dieu va ainsi que parler, ainsi que son esprit sera là vraiment na disposition pe na possession pe na contrôle ya ko kambato pe ya ko tambwisa biso vraiment na poko lelo ya ngwana vraiment to biso su bozali le bienvenu vraiment na soara lelo. Merci beaucoup. Alors, on va démarrer, on va commencer déjà avec notre émission. Maintenant, soyez connectés. There are questions and answers that are gonna be questions that are gonna be asked and answers that are gonna be given. Since children of God nowadays all over, they need answers to some questions that many are asking for so long. So we're here today, this afternoon, to give you the answers to some questions that we need to know. Donc, pour commencer, il y a une question ici qu'on a. Il y a une question qu'on a ici, on va poser l'homme de Dieu, il va essayer d'abord de nous expliquer et on va arriver jusqu'à la fin. Donc on commence. Alors la question est suivante. Il y a juste une petite remarque qu'on a fait sur des réseaux sociaux. Donc il y a juste une petite remarque qu'on a fait sur des réseaux sociaux. Donc les choses est que sur les réseaux sociaux, on poste, il y a des gens qui postent des choses concernant des hommes de Dieu, des pasteurs. Donc on poste des nudités des hommes de Dieu, on critique des hommes de Dieu. Donc s'il y a quelque chose que des hommes de Dieu font qui ne sont pas bonnes, les gens ont toujours la tendance d'aller sur les réseaux sociaux et publier leurs photos, leurs nudités. Tout ça. Maintenant, est-ce qu'on peut savoir est-ce que c'est une bonne chose? C'est quoi ça? Est-ce que Dieu est content avec ça? Est-ce que tout ça est l'or malamu? Donc on va essayer d'abord de comprendre qu'est-ce qui se passe avec les gens d'aujourd'hui en exposant des hommes de Dieu sur des réseaux sociaux et tout cela. The first question is as follows. We see nowadays, we have noted nowadays that many people are exposing servants of God. The nakedness of the servants of God on social media. They expose them, they criticize them, they speak bad about them, they insult them, only because they've done something wrong. I don't know, do we have the right to insult them? Do we have the right to do what we do? I'm not sure if we do wrong or we do correct. So we're gonna talk about it right now. I want you to be connected. The man of God is gonna try to answer us this question. Thank you so much.
Je vous donne la parole, homme de Dieu. Merci vraiment pour la parole. Parce que si je comprends bien la question, vraiment, il y a Ndeko Zoé. Et ça basé vraiment, si je peux expliquer bien, parce que Ndeko Zoé a un peu de difficulté à Lingala, parce qu'il parle mieux l'anglais, la langue portugaise vraiment. Question est Boué. Alors, bien, remarque moko oyo bayebi ko sala ete na kati ya ba réseaux sociaux na ba YouTube na ba Facebook ezali ete bazomona il y a trop l'exposition soit il y a ba nudité des hommes de Dieu ou bien le peuple bien peu bana oyo ba serviteur bazo kamba et bazo poster to pe bazo publier ba photo ba vidéo soit bakanga ki homme de Dieu moko boye kuna soki quelque part bakutaki donc bazotia bolumbu ya basali ya banzambe donc na ba réseaux sociaux et toutes ces choses là, alors que par rapport à la question on de Kozoa posé alobi est-ce que ba réaction to pe ba action ya bongo ezali malamu to eza biblique to est-ce que tango biloko bongo zo salema ezoko bozo pesa biso exemple nini bozo lobela biso exemple nini. Il y a une question on de Kozoé à poser na bisika oyo. Alors, on a respecté que le premier logo pour la bande oyo besoin de biso en direct et va comprendre vraiment na minoko nyonso et vous allez vraiment mieux. Yango avant na loba d'abord na osenga otanga na commune Nzambe. Before I give the answer, I would ask us all to go through the Bible and read the scriptures. Parce que là, nous sommes là vraiment, tout ça trop vraiment basé sur la parole de Dieu. Because we are really based on the word of God. Toutes les réponses que nako pe Sabino awa, il faut ebimanakati ya buku ya makomi na Nzambe. Every answer that I have to give you here have to come from the Bible. Donc il faut na pe Sabino ba réponse na ngai ezala pe vraiment suivi de les écritures, de la parole de Dieu. Therefore, the answers that I have to give you have to be followed by the word of God. Makomi na Nzambe elobi na biso boye na mokanda Psaume. The word of God says to us in the book of Psalm. Na mokanda Psaume le chapitre 1er le verset 1er. In the book of Psalm verse 1, chapter 1 verse 1. Bible esi biso boye. The Bible says that. Totangi na kombo na Yesu. We read the name of Jesus. Heureux l'homme Blessed is the man qui ne marche pas selon les conseils de méchants, who walks not in the counsel of the wicked, qui ne s'arrête pas sur la voie de pécheurs, neither stands in the way of sinners, et qui ne s'assied pas en compagnie de manqueurs. nor sits in the seat of mockers. D'abord, verset on a uti kotanga. To begin with, the verse that I just read, Ezolobela biso basali ya Nzambe. it is referring to us, children or men of God. Ezolobela pe yo peuple de Dieu. It's also referring to you, children of Dans God. le verset en question, eza en général pour na batu nyonso awa. The question which is asked is in general for all of us. Donc natangi verset par rapport à question o ba poser ngai. I read this verse according to the question I was asked. Telobi na biso ete. The Bible says that Esengo na moto oyo. Blessed be the man Azotambola te selon ba conseil ya batu ya mabe. who walks not in the counsel of the wicked. Donc tango moto otambola déjà or donc oyo ezali ba mauvaise pensée maloba ya mabe ya batu. C'est que mon toit déjà a erré. Therefore, when somebody is already walking out of the word of God, that means already lost. Alors, ce qui la question na mutuna e awake. Therefore, the question is as follows. Tout le monde a net le logo na ba TV. We see today on TV. Au monde soit c'est un serviteur. You may see a servant of God. Na plein d'émissions. In a public. Au monde soit un païen. You can also see a azotuna betele lisolo ya collègue ne obakanga kuna na soki na côté kuna. He wants to be told. He wants to be told about something that happens in the man of God. Omoni pe serviteur pe abandi pe relater histoire. And you're gonna find out that the servant is also telling the history. Et puis na kata lisolo beti wana abakisi pe na implice na ye. And in the same issue that is receiving something or some extra things being added. Na côté mususu pe. On the other side is bato bakangi soit serviteur wana azobima na mwasi bato bakuti ye ni na kati ya ndaku ya femme moko mariée. Soit
bato bakangi serviteur wana kati ya ndaku ya femme moko mariée. Yeah, those people that have found or have caught servant of God in the house of a married woman. C'est-à-dire serviteur wana mwasi wana ba commettre adultère. It means the servant of God and that woman they've committed adultery. Tango bato wana bazui image to pe photo batia ngo na réseaux sociaux. And when those people have taken such image and put it on social là vous allez remarquer we're going to notice that il y a des commentaires there are certain commentaries. Et nalobi majorité. I'm not saying in most cases. Vous allez remarquer des commentaires de cela. You're gonna not such kinds of commentaries. Bon, mon à côté monsieur ba païen, côté monsieur ba chrétien. You're gonna find out some other commentaries that are of believers and of non. Mais ce qui peut remarquer. And if you take note, mutu musu pa ko fingi. some people they even insult. À travers vidéo batie wana. Just through the same video that is. Yo ko kalisi lo mo pakano You can even think also as an ndem ta ko mabilo ba bongo. That is writing something. Tantôt on appelle ça un serviteur mort quelconque. Sometimes can be also another servant. Tantôt on appelle ça un chrétien mort quelconque. It can also be another believer which is writing that. Alors, therefore, la première des choses pour répondre à motuna wana. The first thing to do in order to answer the question. Na oki mambangu te. I'm not going to answer the question first. Na okende vraiment malembe. I'm going to answer this question first. Eloko ozo sala base que lelo ba publier photo mosala nzambe azani to pe bakangi mosala nzambe na mwasi ya bato bakangi mama pasteur soit abimina frère ya église te bakangi entre un serviteur na ndeko moko ya église. Eloko ozo sala ke lelo otomona par exemple les gens baza ko tia misapili kola bato wana eza causé. If we see today things like this happening of exposing men of God, children of God, all those things that are happening, they are based on certain things. D'abord, on a côté liboso dans le côté à biso ba Christ, ba chrétien. To begin with, our state, our first refer to ourselves, believers, children of God. Un chrétien ou azo participer na biloko bongo, o pas zo audacité à commenter soit na nidité à un homme de Dieu moko boye, ou soit na ko critiquer na ko finga un serviteur mort quelconque. A believer or a child of God that is participating in this action of exposing children of God. La première des choses, the first thing, est d'abord otala mokambi na bango. It is first to see their leader. Parce que eloko eza d'abord basé ça, eloko nini oyo l'homme tope serviteur wana pesa rabino. Because it is first based on what that servant to apesa rabatu wana instructs or gives such people. D'abord, tout dans Mokanda, Jacques chapitre 4, le verset 11. Let's read it in the Bible. Let's read it in ah, naza sur le James. Naza sur oh bengi le kola motambusia. Here I'm like a teacher. Yeah. Moto aza le kola en tête de l'église. A person who's like the head of the parce church. Que le premier leader est Jésus-Christ. Because the first leader of the church is himself Jesus Christ. Yami baleza moto a tient à disposition botambisa œuvre wana. The first one is the one who is put on the position of leading the church. Totangi na kati ya livre ya Galates chapitre 4. Let's read in the scriptures in the book of Galatians 4. Dans le verset 11. Verse 11. Totangi na kombo na Yesu. I will read in the name of Jesus. Tozale longo. Let's be together. Galatians. Soko leki Hébreu eza Galates. Galatians. Eza Jacques, je m'excuse. Galatians. C'est toi mon candidat Jacques. Yeah. Soko leki Hébreu eza Jacques, je m'excuse. James. Chapitre 4, le verset 11. James 4:11. Alors soko tangi na version na yo. If you read in your version, you'll see that the word is saying that ne parlez point le mal. Do not speak evil les uns autres against one another. Donc bolo banate mabe entre bino na bino. Do not speak evil things against each other. Donc là bazolo bien d'abord en général. To begin with here, we are referring this. Et si on continue à commencer sur le bas été. And if we continue reading, ne parlez point le mal les uns des autres. He that speaks evil against a brother, frère, brother, c'est lui qui parle le mal, the one who speaks evil d'un frère, of a brother, ou qui juge son frère, the one who judges his brother.
I stopped in that point. Alors, ils ont nous basé par rapport à exemple ya moto tambwisa bino. Therefore, it is first based on the example of the Parce que person. ce qui un chrétien comme une autorité à critiquer un serviteur. Because when a believer becomes with the authority of criticizing a servant of God. Exemple le la pasteur na lenge mona pasteur azo kambaye. Example, a pastor or another pastor that is leading him. Mais au moni un chrétien soit audacité wana ya koloba n'importe quoi. And you're going to find out a Christian has the authority or the confidence to speak anyhow. D'abord na loi d'abord ya nature. Okay, normally now, according to the law of the Ndebi soto koleli. that with which we grew up with. Moto nyonso yo aza lokola aza na âge ya tata na ngai wana na nature d'abord ya normal. Everybody that at the same age with our parents in the normal way. Moto nyonso aza na âge ya papa o akobota ngai. Everybody was the age of the father. To aza na âge ya mama na ngai. Was the same age with my mother. Na sana droit ya ko respecter na respectera mama na ngai. I have the right to respect him as I respect my parents. Wana eza d'abord loi de la nature. That is to begin with the law Mais of the si nature. dans la parole de Dieu. Now in the word of God. Soki ekomi na kati etonga ke un serviteur aza ko se permettre kolobara mabe ya collègue ne pas bana o azokamba. If it happens that a servant of God in the church is speaking evil against his own children, Eloko wana kosala ete that things that will lead epesa bana o azokamba audacité ya ko manquer de respect d'autres collègues comme lui aussi. it will cause their own children also to start speaking evil against other children or other believers. Tose longo. Are we together? Tose longo. Are we together? Na okende malembe. I'm going slowly Pona yebi bisika bo na yebi point o bo poser nga question. because I know the point that you asked me this question. Oyebi ngai déjà na vivre loko oyo. I know I already lived such things. Nakendaka quelque part. I went somewhere. Nake osala musala nzambe. I went to the work of God. Nakoti na etonga moko. I entered in the church. Lorsque na etonga nga nakotaki. When I entered in the church that I entered, Pasteur to pe serviteur ya église wana. the servant of that church, the Moto pastor, azalaki lokola leader. at the lead of the church, Soki ayoki ke voisin to pe collègue na sali mabe moko quelque part. when he hears that his colleague did something wrong somewhere, Yes pa osala ndenge nini? what does he do? Na oyo tozwaka mpo na koteya In the time that we preach at to church, mpo na kopesa maloba na to nzambe give the word of God, ya bandisi ko korelate histoire he wana. will start to give the Donc ease. ekomi nde mateya mpo na ye. Instead of preaching, start giving the ease. Sikoyo ntango bandimba kobima na kati na église Now, when the people will start coming out of the church, basongi na bandako they went back from. bakobanda lisolo wana kaka na porte ya église They will just repeat those ti ease. bakoma na The bandako. door of the church still home, Donc tala moto aoleka nzela po yebake baokolobela mpo na moto intere. and everybody that is passing on the way they should. Donc eza d'abord badésordre oyo ezokota na kati ya ndako na nzambe. No, it is to begin with. It's a disorder that is. Parce que in the house of effet God. que eza un homme de Dieu azozwa ta ya kolobela mabe ya moninga na ye. Because it's a man of God that is taking time to speak evil of his friend. Eza biloko ezocrée d'abord un barancune. It is the thing which is causing to begin with hatred. Ezocrée pe ba jalousie. It's creating jealousy. Po ekosala bien te ntango nga nayoki par exemple ndeko zo abetinga libanga na gauche. Because it will not be okay if I hear, like, for example, Brazoi slapped me. Bon lokola kibomoto te so pe na vandi ya mona nga zoba donc ngape funa songisa na droite. Now, naturally, people have the tendency to give back. Kasi nde tendance ekoma lelo ti. That is the tendency people Nde have. mouvement ekoma lelo. That is the movement people Donc boko have. alobi ina TV. If one says A in TV, Ye pe lobi aleka na zongiseli ye. he also comes down TV. Epi omona baotanga na pena bakombo And sometimes they mention donc names. sikoyo ntango bino baparent bosala bosoto liboso ya bana. Now, when your parents are doing bad things in front of children, Est-ce que bana wana barespecte bino? are those children gonna Po respect? bosali inverse bango bakomi baparent bino bakomi bana. Because it's not becoming the reverse. Te naza na nga na connaissance normale non nakoti kuna mozindo te. I'm only speaking in the normal. Po nazopesa knowledge. introduction ko comprendre cause ya mabe oyo. Because I'm just giving an introduction in order for Bisikali mabe ezouta. of this evil thing. Parce que soki bozolia mabe, Because if you're not eating nice, soki bozozwa la bonne nourriture te au temps convenable. if you're not taking the good food in the right time, Donc par exemple na ntango esengi balesa bino bile oyo ekopesa bino un plus pour avancement ya makambo na nzambe. for example, in the time that you need
to get the word of God in order to add knowledge in your life. Mais au monita wana un serviteur de Dieu a dû ngopona robanda ko rencontrer ba buzoba oyo salema par rapport à ba collègue na You find out that same time that the pastor or the leader, instead of giving the word of God, is giving other issues of other servants of God. Yango bo remarka ka. This is why we take note that Soki kaka l'homme de Dieu lobi eloko moko e babe. if only a servant of God speaks something new, Eloko ande kotambola mbangu kolega ko bandimba lobi. that is the thing that's gonna go fast or in a hurry than what Pourquoi? believer says. Mutu Because mswaza tendance à refinga mutu wana. other people have the tendency to Mais asomona moya okota te. but then they don't know how to start. Mais tango yo bandika ke eloko lo fongoli kaka porte wana. But then when you have started that, you just open that door. Opesi na paye accès à You refinga. also give an unbeliever access to yourself. Alors eza bien te. Beloved, it's not Eza good. biloko oyo ezo détruire l'œuvre de Dieu. Those are the things that are destroying the word Yango of so God. osongi na livre ya Psaume chapitre 1er le verset 1. This is why if you go back to the book of Psalm the first La verse, parole dit certainement que the Bible says certainly that esengo na moto oyo azotambola te selon batoli ya bato ya mabe. blessed is the man who doesn't walk according to the counsels of the evil ones. Moto mabe akozalaka paye te. That evil one cannot only also be an Et bon soko za na papa azokamba bino vine ezaka soka mati na chair donc obanda obeta masolo ba collègue mususu. What if you have a pastor who just preaches about other people's history? Siko yo ko ozana semence nini. Now, which kind of seed that's going to be in you? Wana naza na introduction. That is just the introduction. Totangi na mokanda 1 Corinthiens chapitre 3. Let's read it in the book of 1 Corinthians 3. Le verset 1er tina 4. The first verse till 4. Et yo matanga no makomi wana. Are we going to read it in English? To remarquer siko awa. Are we going to take note here that Nde to komona ke makambo ezoleka na kati ya ba église. now here we're going to see what is happening. Nde boso mo lelo o ke zo semer panique to pe trouble. Is where we will see what is sowing the panic. Alors que na kati ya makomi oyo In this scripture, bomona ke l'apôtre Paul a remarqué na kati ya Corinthiens. you will note that Apostle Paul have noted the same thing inside Corinthians. Ke na kati ya église wana That in that church, ezalaki esprit ya comparaison. there was a spirit of comparison. Eza biblique. It is biblical. Ebanda depuis kale bandi lelo te. It started a long time. Did not Donc start now. akuti vraiment que soki ya matia tei. It started that he found that Donc tango azo matazo teya. when he was preaching, Batu mususu baza pour ye mususu ba contre na kati ya ndako nzambe. some other people were against it and some other people were for it. Keza libanda te na biblia na kati ya ndako nzambe tanga makomi And wana. those others outside the church was inside the church. Alors Paul a résistaki. Therefore, Paul resisted. C'est-à-dire le chapitre liboso a résisté. In the first chapter, he resisted. Yami balé pas résister. In the second chapter, he Yami sa resisted. talobi te. In the third chapter, he Na said, ko "No, vanda boete. I can't sit like Parce this." que tango ayaki na etonga wana cela veut dire collègue ndayambaki. Because when he came in that church, his colleague is the one who welcomed him. Donc Apollos dem tayambaki Paul. Apollos is the one who welcomed Paul. Yem takeyaki Paul. He's the one who welcomed Paul. Mais tango Paul abandi ko samsala nzambe. When Paul started doing the work of God, Ebandi siko makambo zo ngolo na TV. it started what we see now on TV. Otali moka bibi na TV azobeta muninga ma masasi na mukongo. You see somebody comes in TV and start, Et puis azotanga pe na kombo soni ezate. and he's also mentioning the name. Soni ezate. They don't even shy. Alors tant apôtre Paul amoni bongo. Therefore, when Apostle Paul saw Tantôt that, na kona ndai cause la réaction ya Apollos. maybe he was waiting for the reaction of Apollos. Parce que Apollos zaki apôtre lokola Paul pe. Because Apollos was an apostle like Paul. Mais so totangi makomi na nzambe. But if you read the scriptures, Yoka langage mo zobima wana. understand Don't name tell me of makomi the vraiment. scripture. Let's read the scripture. Bon mona langage mo zobima wana eza vraiment bien pona sunga yo na édification na yo. You will see something which is coming out from the scriptures, very good for our Vraiment understanding. erosungo makasi. It will help us a lot. Yoka na tangi na kombo na Yesu. I read the name of Jesus. Pour moi, 1 Corinthians 3. frère, 1 Corinthians 3. 1 verse- Corinthiens chapitre 3, le verset 1er tina 4. But I, brethren, Pour moi, frère, ce n'est pas comme des hommes spirituels que j'ai pu vous parler. could not address you as a spiritual man. D'abord, on a le premier point pour la monnaie, la communion. As you notice here, they were not anymore in one accord. Parce que déjà, on a besoin de la chair.
Because now they're talking about the flesh. Abina zolo bela bino te lokola batu wa molimo me lokola batu na kati ya bonzoto. He said, I'm not speaking to you as in spirit, but I'm speaking to you as a man with flesh. Parce que ceux qui te commis comme moi l'obé chance de parler sur les réseaux sociaux, au moni na ba chrétien, na ba sala nzambe donc tozo be sous-souté de gauche à droite donc tout na nani to lobela nani. Because as we hear here and there things about servants of God, we don't know anymore who to ask and what to do. Donc ebandaka na Bible. Ebandaka le bandi le lote. Started a long time. Yoka sikoyo. Now listen. Alobi. He said, mais comme des hommes charnels. But as men of the flesh. Yoka akesu musika. And then he went further. Comme des enfants en Christ. As babies in Christ. Tozolande. I follow. Alors, je vous ai donné du lait. Said, I fed you with milk. Et non de la nourriture solide. And not solid food. Let's be together. Car vous ne pouviez pas la supporter. For you were not ready for it. D'abord, on a premier point oyo. To begin with, the first point here we see that serviteur. Their servants moitié. They're half. Abina zarananga 50 pe mosala nzambe. He said, I'm 50%. 50 pe ya na coin. I'm also 50% outside. Ba comprendre les termes wana. C'est-à-dire que it means it's also half outside the church. Donc cela veut dire que it means that eza biloko oyo te bokozango à la légère. Those are things that we cannot take slightly. Eza biloko oyo ezopesa même na état spirituel ya homme de Dieu to pe serviteur oyo osala misala bongo. Those are things even that is showing the spiritual status of oyo azoencourager le peuple de Dieu na mabe. The one who is encouraging the children of God in the wrong thing. Bien aimé, beloved, ce n'est pas bon. It is not good. L'apôtre Paul a kokaki talobaki vérité. Apostle Paul did not succeed. Malgré na terre magi mutu mabe. Maybe in that time is. Mais eloko mo alobaki sepelisa kinga. Something he said, I loved it. Alobi atanga Paul nazolona. He even said, even me Paul, I'm sorry. Apollos azobwaka mai na bilanga. Apollos is throwing water. Na biso mibale. In us all. Mutu akolisa bilanga zate. No one is making it grow. Bon, mutu akolisa ngo ezaka nzambe. Because the only one who makes it grow is just C'est le Saint-Esprit bien-aimé. It is the Spirit of God. Tokobunda tokoswana tokowela pona nini? Wow, where are you going to find? Et surtout là vous remarquez qu'il y a des désordres trop côté na biso. Especially today you're going to notice that we have to speak the parce que l'apôtre Paul a montré qu'on a quatre house of God, not outside. Donc j'ai remarqué que il y a des gens qui vont vivre dans la jalousie. See, I've noticed that people are living jealousy. Sur les versets 3 au monde. Read the first 3. You're going alors et des discutent. He said, and they discuss. Donc il y a discussion na kati na wanzambe. There was a debate in the house of the Lord. Alors parce que bozali kati na bonzoto. He said, because you are in flesh. Donc déjà tango un homme de Dieu a côté na biloko wa bongo, il n'est plus dans la spiritualité. To begin with, when a man of God enters in such things, it means it's out of the spirit. Yango faut zalaka souple l'homme de Dieu. Why we have to be prudent. Evitaka ba discours mususu. Be careful and scout and evitaka ba émission mususu. Avoid other kinds of emissions. Keba na ozolo bana munoko. Let's be careful with what. Monoko wane pambola rapela ke la mabe. Our mouth blesses and monoko epesa ka vipe ebomaka ka monoko moko. The same mouth that gives life also destroys. Yango faut zala souple. So therefore, yango tango homme de Dieu. Now, when a man of God, when he's speaking or when he sings something, il faut exercer bâton et autorité. The first thing he has to do is to exercise the baton of authority. Donc il faut fournir l'effort que la parole de la justice, de la vérité est vraiment transparent à corps du Christ. He has to do all his effort in order for the true word of God to be visible in that place. Vous allez se comprendre, hein? Are we understanding each other? Ce qu'on a qu'à avoir pièce dans moi flash côté à mon salle ensemble. Now let's just give an introduction on the side of the côté est bien aimé. Now on the side of the believers. Côté bien aimé. On the side of the believers. Na osenga na yo. I will ask you. Oso na livre ya Matthieu chapitre 13 le verset 14. Go in the book of Matthew 13:14. Vous comprenez moi le moi za na kati wana pona yo. Something which is here for you. Moi vérité mo za wana pona yo. There's a truth here for us. Zana bilei mora bien pona obisika wana. There's good food that side. Et pona biso nyoso lisusu. For all of us. Yeah.
Le verset 14. Hein? Verse 14. Makomi ebisi biso nini? The Bible says was that. Et pour s'accomplit cette prophétie d'Ésaïe. With them, indeed, it's fulfilled the prophecy of Isaiah. Vous attendrez de vos oreilles. Which says, you shall indeed hear. Et vous ne comprendrez point. But never understand. Et vous regardez de vos yeux. And you shall indeed see. Et vous ne verrez point. But never perceive. Donc c'est-à-dire que Therefore, it means that surtout les peuples, especially the people, certains peuples de Dieu wana, some people of God, oba mibenga bana nzambe nanko. those that call themselves servants of God, Mais ozomone na tiki vieux homme te. but then you can see that they So amoni ba opportunité abongo. see such opportunities. A récupérer qui impoli nyonso ki bo paya zalaki nango. He's gonna recover all his old men. Donc mukolo wana ko profiter. That day is gonna take. Soki yo komara français bien If que. you don't write French, A komelo yango. you write it A down. robimisa niveau des études na yo. You'll expose. Donc a détailler mosali wana comme il faut. Will expose you as it should. Na batu musu bazalaka. Donc a robimisa na don na ye étude à peau. Even other people's. Po ya nzoto. Even other people's don't Donc expose. abandi ko détailler na nu couleur ya mosali wana apakolaka nini azalaka ndenge nini. They'll expose you even what you put on your body as long Donc ce sont des choses déjà eloba maka. Therefore, those are the things that were already spoken. Donc batu bazoyoka maloba na Nzambe. People are listening to the word of God Lokola bazoyoka te. as if they're not C'est-à-dire listening. que bazoyoka mais bazo comprendre te. It means they are listening but they're not Ko understanding. comprendre eza pratique. To understand is a practice. Komona To see, mais ozomona te. but you cannot see. Eza pe ko mettre en pratique te. It is also not to put in Oui, practice. parce que koyoka maloba Nzambe eza kitoko hein. Because to listen Quand to ndenge the ozoyoka word nga of awa. God is very well. Kape ndenge ozolanda Just ngai. as you are following Mais God. pratique. But the La practice, pratique qui compte. the practice is what C'est counts. la pratique qui compte en fait mon bien-aimé. The Mon practice is bien-aimé. what counts. Alors wana eza mpona yo bien-aimé. That is for you, children of God. Et osunga yo vraiment. Alors soki osui na livre il y a Matthieu chapitre 7 le verset 20 à 23. Now if you take the book of Matthew 7:20 Oyebi verset wana malamu. to 23, you know that Oyebi verset scripture wana very well. malamu. Matthew 7:20 to 23. Alors ezoloba ete The Bible says that mokolo wana that day mingi bakolobaka everybody will say, Seigneur, Seigneur, Jesus, Jesus, nasalelaki yo, I've served you. nateyaki maloba na yo, I preach the gospel. nalobaki na kombo na yo, I spoke in your name. yabanda kobondela koyemba mpe na kombo na yo. I was preaching and praying your name. Mais alobaki mokolo wana yebi yo But te. Jesus said that I don't know you. Bien aimé, ça fait mal hein. Beloved, it pains Komona ba sacrifice nyonso tosalaka oyo. to see all the sacrifice that you have done. Mokolo suka nzambe alobi ke oyo te ayebi biso te par exemple. And the last day Jesus will say that I don't know Donc you. ezaleloka petete hein. Do not be something. Ezaloka petete hein. Do not be something. Ubete ba makolo pona okende koluka nzambe. You went footed to go look for God. Omikaba bolenge na yo. You gave whatever you Siko had ekende ka pamba boye. just to go like that. Siko na pona ni aloba ni bisika Now oyo. in this point, what do I want to say? Bien aimé, faut koyebela komoko hein. You should know something. Na vie ya kimokristo. In the life of a believer, ezalaka na lisumu ya munene te na lisumu ya muke te. there's not a small sin and a big sin. Nde tobosanaka eloko wana. We sometimes forget that. Tanto oyo ozomona mutu osalaki ndumba. Maybe you are seeing somebody. Tanto oyo ozomona mutu okutu kuna omoni na kati ya ndako ya nganga. Maybe you are seeing somebody in the house of witchcraft. Tanto oyo omoni kutu mutu azoyiba. Maybe you see somebody. Kasi ye tomoni azoyiba. But him who sees. Ebongo oyo osalaka en secret selon Ephésiens 5 le verset 16. What about what you do in secret according to the book of Ephesians 5:16? Oyo nazolakisa d'abord ke na kati ya makomi na Nzambe nde ezoloba na biso. I'm showing first in the scriptures of God that is speaking to us. Tezwa na Ephésiens chapitre 5 le verset 12. Ephesians 5:12. Ezoloba ete It says that car il est honté because it's a shame, de dire ce qu'ils font en secret. it's a shame even to speak of the Eza things soni that ya do in secret. koloba oyo moto asalaka bisika ya kobatama. It's a shame to speak what they do in secret. Yo tomoni ke ye baposte photo ne ke batiki aza bolumbu mutakala bakangaki na mbetu na mwasi ya bato. This person, we have seen him that is exposed
naked. sikoyo yo oyo okenda kosala kuna Now you what you go there? oyebi te ka kokritike moto ya lisumu Don't you know that to criticize somebody, kotonga moto ya lisumu to gossip about somebody, oyebi te ka kobude na kobude apango eza péché. don't you know that to refuse Il is y a des péchés au biso to sala na kati ya ba penser na biso mais to rendre compte na ngote there's some things we do in thinking by thinking comme la convoitise without knowing, like des mauvaises pensées. evil thoughts. Est-ce que au sala raconte na ngo banda tongo tipo quoi? Are you aware of that? Combien de mabe au kaniseli batu? How many evil things you've thought about people? Combien de réponses à mabe au pesi batu? How many evil thoughts? Mais soki omoni motakala ya mosali moko nzambe na TV oza moto liboso a recommander. But now once you see a nakedness of a servant of God, Ya ofinga pe you are the qualifié. first person to comment on Na niveau des études à mutu wana. with the level of Azalaki na komini boye. Auta kutu mboka. Atanga kutu kasa malonga te. Stand well. Tala niveau. Look the Et ça on va qui nous ne juger point au moment où à to bino komaka pour ne juger point. Oh te ne touche à mes ouins. Ne touchez pas mes ouins. If I speak and you say no, do not touch the anointed one, do not touch the anointed one. C'est qu'on a na zone que na limite au que na gauche droite. I want to Simple. go on left, right, but La not limite au que de gauche à droite. I want to go C'est qu'on left, yo right. kutu biso to moni kutu mutu wa bakangiye. But then now we see something. C'est qu'on oyo que na rosala kuna na molili to côté kuna yo moko miyebi nga sala What na you, yo. what you go there do in darkness where nobody can see. Donc yango wana avant kolongola bipoti na liso na ngai. Reason why before taking something which is on Manana kolongola ngo na liso na yo moko. start by taking first on your eyes. De vous savez comprendre l'exemple wana? I have understand. Ça c'est la parole de Dieu. This is the word of God. Donc avant longola bipoti na liso ya moninga. Now, before taking Banana na eyes liso na yo of moko. your neighbor, before taking Soki ya yibi, yesu ya yibi akioka bakangi ya yibi. if he stole something Sikoyo yo osala wana eza epesa nzambe lokumu. and you what you do, does it glorify Tala God? leta monaka nyonso te. The government doesn't see Mais everything, nzambe amonaka nyonso. but God sees everything. Donc soki yo un serviteur, Now it's you a un servant, chrétien, a Christian. na place yo moni ke batie photo ya mosali moko nzambe bolumbu. If you see the Buddha at the Obandi expense, kolonga mabe mpona moto wana. you start speaking evil things against Yeba ke oparticipe na lisumu na ye. know that you have contributed also in Je this vais sin. être clair par là. I will be clear at that place. Soki otangi makomi na nzambe If you read the scriptures na livre ya Matthieu chapitre 7 in the book of Matthew na 7, le verset 20 verse 20, ezotalisa bato oyo babandaki kosalela nzambe it shows those people that were serving God. ezolobela te bapayen It's not talking about the biso oyo tosalela ye lelo just us that are serving soki God. lelo oyo totamboli malamu te If you don't walk now, it's mokolo today. wana te tobengi ye yesu Today, although we shout on the nakotaka same, ba 40 jours I fast for 40 days. nakotaka ba 21 jours I fasted for nasala baconférence baséminaire I've done conferences. mais soki nga ndeko wana navandi awa That I'm seeing nakwai na ngai na ngai donc nakomisala nga baser bilanga na ngai on my side, I've been exposing servants. donc mokolo wana ata natelemi na bible monene nde nini That day, no matter how big the Bible I will have on my hand, mbata moko wana you might get a slap from God. mbata moko molimo moto wana kozwa mokolo yango That person will get a spiritual donc slap. c'est-à-dire que Means that nalingi kotalisa eloko moko to show you something. ntango ozojuge moninga And when you're judging yeba somebody, ke oza komijuge mpe yo know moko that you're also judging yourself. oyebi so bakangi moninga na mabe moko boye You know that when somebody's called, oyo osalaka te par exemple for example, what you don't do, mokolo osali yango moto aza te the day you do that, nobody's there. omonaka conscience nongo ezolobela yo You're gonna find out that your own conscience is speaking to you. que Dieu vous May bénisse God bless you. que Dieu vous bénisse May God bless po you. ezalaki na David na jeune moko Because there was David and the young, amonaki nde bakobaki bakataki Saul mutu he had seen how Saul was killed. ake koapporte message He went to give the word. ote David namoni ennemi no bakati ye mutu David, I've seen that your enemy, the head is. David ayebisa yoka réponse à David hein? Look, here to the answer of David. Abi qui est-il pour voir He said, who are you to see? qui est-il pour Who voir are you to see?
Yo zanani ponomona. You are here to see Bolumbu tope makila. the nakedness Il y a un ouin de l'Éternel. of an anointed one of God. Directement David a tindi basudane ba boma mutu wana pe sipas ba kate mutu. Straight for David sent soldiers to go kill Donc the person. c'est-à-dire bien-aimé homme de Dieu, It means beloved il children faut of que vous God. allez souple côté wana. We have to be careful in that aspect. Alors, Therefore, na eloko kosengo bakisa. in what that we should add, Tango Bible solo bana biso ete when the Bible is speaking to us, that tokoyebaka bango na misala na bango. we know them in their work. Tokoyebaka bango na bambuma na We bango. know them in what they do. Te batindi yo te ozo bambuma no tambwisa ko lokola mutatie basa malala otambwisa na balabala. Exemple na pesi. They did not send you to take the fruits and Donc stuff. ekomi lisolo na yo every day. It becomes now your life every day. Ndeko zoe. Oh, brothers, Otali video ya te. didn't see that video. Video ni. Which video? Pasteur wana te. That pastor. Pasteur awana. Pastor. Oya lo baka wana tango wana. They want to speak so Pasteur in the asani. morning. Kasi bakanyi ete. It's caught. Tala kutu. Come check. Balobaki tokomona ba œuvre na bango. They say we shall see their work. Tokomona misala na bango. We shall see their work. Mais makomi etindi te ngana tokende ko participer na misala The wana. Bible not saying that. Bozomona bisika mabe ezaleli. In that work. Can you see Wona what za selon Matthieu 7. Can you see the bad part? Donc tozomona bambuma na bango misala na bango mais oza na droite ya kotia loboko no bisika wana. So we can see the fruit, but we don't Na have the kopesi right to put exemple our hands. simple. I'll give you a Na simple lobela bango example. pe tona kati enseignement impudicité. And I speak in the Lord. Example The Mukuse. teaching of Bediste is a small one. Ndeko moko azalaki na zemi. It's a small example. A person was pregnant. Nde bandeko basi batambolaka. As woman walked, Eye kotomba azalaki na petite amie na ye. it came to happen that he was with his friend. Et kaka na kati ya relation wana. And just in that Eye relationship, kosalaki it had to happen that mwasi eye kotombe enceinte. the woman came. So baparent bayebi ke mwana akendaka classe aza nanu mpe mineur en plus. And parents thought that my child goes to school and is a young girl. Alors mwasi ambali base décide te nakobenga ngo ndeni illégal wana base décide. Now, the girl and the man, they have. babalana te mpo baza mwasi na mbali They were not married. sikoyo ntango bakangi bango Now, when they were called, to bakangi bango te bango bayebi ke déjà mokumba déjà ebandi. when they were called now, Sikoyo mobali wabi te the men say that tolongola ngo kaka. let's just take it out. Sikoyo na kolongola wana Now, to take it tellement out. bayebi na bango réalité te spécialité wana te. Now, since they did not know those things, Sikoyo mama aye ko soutenir mwana mwasi pono ke mwana ye basente ye. the mother came to sustain the child. Sikoyo bake ba docteur They went to doctor po basala mwasi avortement. to commit Tena abortion. expliquer sikoyo ba œuvre I'm explaining. ba œuvre batu wana ko bamonaka bakoyi batie photo ne bolumbu to batie video na ye. I'm explaining the work of. Et là on est kosala ke o participer na kati ya péché wana. What should you do in order to not participate in that sin? Sikoyo tango bake balongoli mwana asali avortement. When they went, they took the child. Sikoyo esali ke avortement wana est raté. And it happened that Ou soit c'est famille ya mobali wana. The family of that. Baebe ke mwana bango pe asente mwana batu. They knew that their child impregnated a girl. Sikoyo bamoni kala boye pregnancy yango disappear. And they just found out that pregnancy was disappeared. Elimwe. It was disappeared. Sikoyo tango basali bake ofunda na la police bakoti plainte. Now, when after that they went to Malgré the police ça and they viole, got hein? the case. Although it's Malgré rape, ça illégal. it's an abuse. Mais police aye. The police Akoti makambo wana. Tango enquête ebandi. when the research started, Mwana pression mwana mwasi akoki te aye koloba vérité. the daughter was pressured and spoke the truth. Oyo te ezalaki copain na nga wana. He said, no, it was my friend. Papa lobi oyo te ezalaki mama na bango. And the first said, no, it's not So wana police aosala nde He's nini? the man of the Ametenir no mwasi. Now what's the police doing? He kept Azwi susu mama. He took the man. Mama lobi oyo te ngai docteur. Ezanga te mais The man said docteur. he's not busy, the doctor. Bake okanga infirmière bato. They went to catch the doctor. Bakoye pe infirmier. Now the doctor Ya lobi te bakisi na ngai te bakisi ya mutu ya pharmacie. said, it's not me. This is the tablet. Police baki akangi pharmacien. The police, the soldier also went and caught the pharmacist. Après isusu na kati wana. After that, again, Nani akendaki kosomba? who went to buy? Kisi wana. That Bakangi ye lisusu. he was also caught. Mukolo mbongo nani? The one of the man. Ote papa ya mobali. I was the father. Bakangi ye Was lisusu. also caught.
Donc batu wana nyonso all those people, baza basé na kati ya dossier moko ya avortement ba commettre meurtre. they're all inside, they're all members of that case. Siko eza ndenge moko tango batie photo ya mutu abolumbu mosali ya Nzambe. Therefore, it's the same thing that when To batie video na ye na TV. on TV, Nde bato wana bamesana kotia bamesana kosaka na basala ya Nzambe these people are used exposing the men of po God baza pe na salaire na bango. because they also have their salary. Siko yo tango moni bongo lolekana na yo senga ta Nzambe mwana olikola moto wana. Now, you as since you have seen such thing, although instead of passing or praying to God, the Yo person, boye. you also tell Ya God, kanisa ndia otiega ina ngako talola mutaliboso. you think sometimes you're gonna Opoli pe réponse na kati you're wana. gonna go to heaven first. Yeba ke o contribuer na kati ya lisumu na ye. You should be sure that you're also contributing. Yesu ki amikitisa senza mbolimbisa Nzamba olimbisa ye. If he humbles himself, Siko and asks ebongo you, soro eza nini? give and you, what is your sorrow? Toza ko se comprendre. Are we understanding? Siko na troisième point, So, in the third on point, a silisa na nga pona question oyo. and to finish with this question, To remarquer you're gonna take note that entre nous les serviteurs. between our servants of God, Ceux qui ont remarqué que mon ninga no sali yo mabe. if you take note that Que okutie na problème. has done something evil to you and you fall Kende into ko luke bosola entre les go frères. and look for him. Parce que and- nous tous and nous talk sommes des with frères brothers. en Christ. Because we're all brothers. Luka e bosolola. Look for him and start Tuna talking. ndeko. Ask the brother. Poni nolobelaki ngai. Why did he speak that? Poni osali action wana. Why did he do that? Mais au moins lelo oyo comme lelo quoi encore ba chaîne YouTube comme na moi en vrac. But then today we'll see that it's not happening. Donc et comme des sujets à causer le débat. Therefore, it's even becoming as Siko tango yo mosali ya Nzambe. now when you're servant of God, Osala biloko wa bongo. doing certain things. Yebisa ngai. Speak to me. Conseil nini to image ni bo pesa bato baza non converti. Which advice are you giving to the non-believers? Bo se pose la question wana. Do you ask yourself that Moto question? ayebi ata Yesu te na vie na The ye. person that's not even trusting. Mais au moins da biloko wa bongo. Est-ce que bozo mona leçon bo pesa mutu wana? Can you see the lesson that you're giving such people? Entre nous d'abord les serviteurs, to mitalaka d'abord. As children of God, let's Hein, look ba at biloko musu tozo sala, to some of mitalaka. the things that we are Et doing, surtout bato ba sala biloko wana. especially those that do those things. Soko dans le livre Nombre chapitre 12, If you take the book of Numbers, le 12, verset 1er tina 4. the first verse to Pour 4, le frère Paul donc tantôt betinga pe libanga you might say that Brother Paul is also throwing stones et a critiqué ngai. He's criticizing, Tantôt na critiqué yo par exemple. maybe he's criticizing Te na me critiqué yo te. that I don't Na criticize fingi you. yo pété. I don't insult you. Maloba nzambe eza mbeli ya double tranchant. The word of God is a Donc ndenge ezosala pe passe na motema wana. as it's paining you. Et nga personne asalelaka yango. Or even me, if Ma I do conscience ezo reprocher nga déjà na minute my oyo. conscience is also telling me in this moment. Toza ko se comprendre We hein. are saying ourselves. Siko na kati ya Bible In the Bible, ezalaki na basali misatu. there were three servants. Moko ya liboso ya mobali The first one, they were a man comme prophète. as a prophet. Ya mibale The second one, comme sacrificateur. as a priest. Ya misatu As a third one, lokola prophétesse. as a prophet. Kende koluka bango. Go and look for Kende them. koluka bato wana misatu. Look for them, three of them. Alors siko moko na bango Now, three of them azalaki na mwasi ya kombo Sephora. had a wife in the name Mais amoni ke Sephora Sephora. azokoke lisusu te. Found out that Sephora was Akesu also kozwa mwasi ya bato africaine He éthiopienne. went also to get another wife, Ya nazolobela Moïse. an Ethiopian one. I'm talking Sikoyo about Aaron na Marie now Aaron and kala Mary kisongi banda kala otika na bino. gossiping started long time. Babandi botonga They Moïse. started Yaka nisaka ye kutu nani? they started Kenza malobelaka ye. He thinks that Oui, God- c'est écrit comme ça que na solo baboui. it is written like that. Ami mona na ye nani Kenza mende alobelaka ye. What are they thinking? His guy wants Sikoyo to him. tango baotonga, Now when they tango baodenigre via mosala nzambe, when they are downgrading Ndenga against the beti servant of libaku. God, when he fall down, ezalaki na mutu akokaki bango te. there was somebody that listened. Mais nzambe nde ayokaki. But God listened to them. Nzambe nde amonaki bango. God saw them. Lokola azalaka nzambe ati kotaki, Since it's a God of instinct, aye kolobela Moïse. he kept speaking. Abi kende kozwilanga Aaron na Marie. Go and take from me Aaron and Yaka na bango sikoyo. come with them now. Eza urgent. It is urgent. Donc meeting moko urgent vraiment. It is urgent meeting. Sikoyo tango baye na Marie na Now, Aaron. when they came, Siko with Moïse Mary, abi Moses yango said, nasali lisusu nini yawa. what did they do here now? Nzambe abandi. That's that. Tanga bakomi wana. Yo wane nzambe azoloba. And listen to alobi what God Aaron He said, Aaron, mpo nzambe anda oloba direct because God was epe alobaka mpe direct ti lelo when he speaks, said, ezodépend na ndenge olukaka ye it's depending on how you look for it. alobi Aaron yo Aaron na Marie He said, you Aaron and Mary, yoka malamu
Listen very well. Tango bozo tonga Moïse wana. When you are speaking evil, Que ye azui mwasi to azui mwasi moko Ethiopienne. that you got an Ethiopian woman. Mais azana mwasi déjà na ndaku na But ye. you already have a woman in his house. Abi oui. He said yes. Na yebi sabino. Let me tell you. Soki ezala ba prophète nga na lobelaka. If there are prophets that I speak Oyo nga na pesaka ba prophétie. that I give prophecies, Mais baza ndenge moko te na Moïse. they're not the same as Moses. Bango na lobelaka bango na kati ya bandoto pe na ba vision. I speak to them through our wisdom. Mais Moïse na solaka na ye bouche à bouche. But Moses speaks to him mouth by mouth. Bien aimé. Beloved, Wana nzamba so défendre mosali na that ye. is God defending himself. C'est-à-dire quoi? It means that Tango un homme de Dieu akwei. when a man of God Tala osakanaka na Eli ya nzambe te keba bien aimé. play with the Il ne faut pas jouer avec un Eli de Dieu. Do not play with the chosen one of Mon God. collègue de travail, homme de Dieu, The man of God, apôtre, apostle, prophète, prophet, évangéliste, evangelist, docteur, doctors, pasteur, pastors. kaka collègue no wana. Just that colleague of God. Soka beti libaku. If he falls down, Ozala preseta kotia mosapi na liso. do not be in a hurry to put Potango asalaka alliance na nzambe yo zalaka wana te. when he made the covenant with God, you were not there. Yo zalaka wana te. You were not present. La parole dit dans 4 livre à Lamentation chapitre 3 le verset 37 à 38. The Bible says in the book of Lamentation 3:36 to 37, Yangwana vraiment 37 38. 37, 38 years, Yeah. Donc ezolo ba ete it says that mabena malamu evil and good thing, auteur nango it is altar, eza nzambe. it is God. Dans soki mabe wana ekomeli mutu to malamu ekomeli mutu. That evil thing, if Nzambe nde apesaka accès. it's God that gives the Toze access. longo. Are we together? Donc ntango nzambe alobelaki Marina Aaron bongo So when God spoke to et puis abetaki hein, and God beat, abetaki sur place. he beat them. Donc c'est-à-dire que bato musu basimba bango It ti. means some people do not touch them. Mutu musu soka kuei omeka te otia loboko likolo mabene po okobebisa vi na yo. Some people, if they Keba fall mama, down, keba they don't papa, even try to keba frère, be keba sœur. careful, sisters and brothers. Po oyebi te. Because you Soka don't kiti know. mabolonga se nzambe talanga mowumbu na yo. Nzambe wana koyokeli mawa kozongisa. When he falls down, he calls on the name of God, and God pulls him back on the way. Toze longo hein. Are we together? Toze longo hein. Yes. Bakisa pe na mokanda Luc 17 You can also add in the book of Luke 17, le verset 3 tina 4. verse 3 to 4. So otanga yango zo yebisa biso. If you read it, it's saying to us that, Botanga na makomi wana. let's read that scriptures. Botanga na makomi wana. Let's read Luke. Yoka bien aimé. Listen, beloved. Tous allons vraiment troisième verset. Let's take the third verse. Natangi na kombo na I Yesu. read in the name of Jesus. Prenez garde à vous-même. Take heed to yourselves. Si ton frère a péché, If your brother sin, reprends-le. rebuke him. Si il se répand, And if he repents, pardonne-lui. forgive him. Si il a péché contre toi 7 fois And if he sins against you 7 times dans une journée in the day, et que 7 fois il revient à toi and turns to you 7 times en disant and says, je me répands, I repent, tu lui pardonneras. you must forgive Tu lui him. pardonneras, bien You aimé. must forgive him. Alors, est-ce que, homme de Dieu, Now, beloved children of God, ma conscience, men of God, my mon frère, my brother, yom tozolanda ngai, you that are following me, un serviteur, a servant of God, ntango ndeko nabetaka libako akwei, when his brother falls, ozwaka ntango okende koreproche ye. do you go and rebuke him? Bakristo mingi babwaka deja likomi oyo kala bayeba yango lisusu Many te. believers, they've Presse ya thrown away kofinga na ya this kokritike. scripture. They're in a hurry to insult and to criticize. Mabe ya mokolo moko. The evil thing of one day. Papa oyo akambaka yo meta ndenge osambwisa ye. A father that leads you, look the way you are leading. Na ntango moko na kati ya hôpital olingi olia ye. Sometimes Abondeli mpo na yo in nzambe the nasali hospital, you obiki. wanted to die, he prayed for you. God healed Mutu azaka you. moto. The person is just a person. Donc c'est-à-dire que parole oyo fo togardaka yango. Therefore, this word we have to Yanga keep soki in our heart. mosala nzambe akwei na seka te nalelaka na nsi ya nzambe ebongo nga lobi ekozala ndenge nini. This is why when a man of God falls down, I don't laugh. natalisa to mutu oyo atondisi bastade asali baconvention minene na monde mais akwei kaka na eloko moko mokie. We'll see a man of God that did great things for God, but then he just falls for one Nga small. nakoba na obi ebongo nga na nasali biloko bongo te. I would say, So na nge eza ndenge nini?
Why did I do such things? C'est-à-dire, bien aimé, It means beloved. na mokili o ngana eloko ngana na sur lokola lesion, In this world, what I got as a lesson lokola tolio et pesinga na vie. is something important. That Malheur à moninga nde bonheur à moninga. the evil thing of somebody is the good thing of another. Donc ozalaka bongo te. Don't be like that. Osepelaka na malheur à moninga te. Do not Osepelaka na behave libaku ya moninga te. with things that are wrong. Vie ezalaka lipa te. Life is not a bread. Que Dieu vous May bénisse. God bless you. Napesaki exemple I give an example. nalobi ete I say that tango tosala biloko wana nyonso. when you're doing all that, Exemple ni topesa moto ya zana non converti. which example that you are giving to those that are non-believers? Yango faut tanga livre à Romains chapitre 2 le verset 1 tina 3. You know, let's read the book of Romans 3 to 4. Makomi lobi na biso The ete Bible says to us entre that la lumière et les ténèbres between light and darkness, eza na relation te. there's not any relationship. Donc c'est-à-dire que It means that misala ya mabe evil, biloko ya mabe every evil, oza na droit kosimba yango te. you don't have the right Po oza mwana lumière. because Oyo pasa na molili those that are in aza pe na darkness, poe na ye they're kuna. also in their Donc c'est ça. It is like that. Tozalaka na relation te. We don't have Soki relationship. omoni ke moto wana kwei homme de Dieu, If you notice that somebody Soki osepeli te. if you're not happy, o continue na naye ensemble. continue with him together. Oza libre. You Ensemble. continue with him together. Oza libre. You are free Ya kocontinue nzala na kote to mosusu. continue, Maintenant ya kotia loboko na likola vie ya moto but wana. not to expose that. Po nzambe akosala eloko moko moto wana matame yo oyokisanga soni. Because God can also overturn the Po nzambe situation. aprotegeaka bawe But na God ye. protects his anointing. Wana osala aventure te. Do not play. Pona konote Do not comment verset oyo. write this verse. Notez bien. Not well. Okomi Romains chapitre 1er, You write Romans first Jacques verse, chapitre 4, James 4, Matthieu chapitre 7, and Matthew le 7, verset 21, 21, 22. 22. Elobi, qui es-tu He said, who are you? pour juger un homme de Dieu? Judge a man of Qui God. es-tu Who are you? pour juger un serviteur de Dieu? Judge a servant of God. Lorsqu'il tombe, When he falls. quand il tombe, When he ou falls. bien quand il se tient debout. Sometimes Papa when he tanga says, verset en anglais. let's read that verse in Mingi English. baye bara verset au Many thé. people do not know this Romains verse. chapitre 14, le verset 1er. Romans 14, the first verse. Nde yango wana conclusion na pesi na That question is the opesi. conclusion to the question that he was given. The Bible says, as for the man who is weak in faith, welcome him, but not for disputes over opinions. Zela, please. Please, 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 please. Please. Là, je vais t'habiller ma casse, na miso, faut comprendre. Azo kokate ko mona ba écriture bien. The line is hidden in their eyes. We have difficulty seeing the scriptures well. Dans Romains chapitre 14, Romans 14, so on le verset 1er, tina 4e verset. from the first verse. Si ko tanga vraiment 4e verset. Let's read the fourth verse. Ezoloba ete It's saying that, tangela ngo biso. who are you to pass judgment on Who the side are you? of another? Yo nani? Who are you? Oyeba ka verset oyo. Do you know that verse? Batangi kombo ya mutu nini wana? Did they whose Est-ce name batangi did moto they, simple? did they state a simple name? Batangi un serviteur, un ministre, un ambassadeur de Dieu. They said de Christ. an ambassador of Christ. Siko soki osalaka yango. Now, if you do that, Zwa réponse wana verset oyo. take that answer. Tika yango na commentaire. Leave it in the commentary. Soki ozola bisika biloko mabe bongo il faut kolongwaka. Fouiller les mauvais compagnons. If you see an evil thing or La such seule person, chose. someone run away from this. Alors, on a été soki na répondre par rapport à question Now, wana. I don't know if I've asked Vous avez question moko according to that pétété. question because you're C'est not vrai qu'il faut in this expliquer yango avec des détails précis. question. Because it needs to be explained Éviter- with detailed precision. Soki eza na sous question mosusu na kati ya question oyo. I don't know if there's some other question that are birthed from this question. Alright, bon, question mosusu ya kobakisa na kati ya question oyo ezali ke ndenge sikoyo boti koloba ke tokoki kojuge bango te. Est-ce que wana siko bozomona te ke tozo encourager bango bakontinue na kokwea na kosala eloko mabe? Est-ce que eloko nini tokoki kosala soki tomoni basala nzambe bazobeta libanda? Eloko nini tokoki kosala en tant que des enfants de Dieu? Alors merci pour la question, to merci pour la sous-question oyo.
thank you for this another question. ezalaka na épître moko apôtre Paul azoloba There is scriptures that Apostle Paul said. nasepelaka na langage I wana like that a lot. alobi priez pour moi He said, pray for me, mes frères my brothers, na kati ya foi moko in a faith. alobi priez aussi pour moi. Pray aussi for me. Cela montre que It means that aza mutu he's a person. aza He's mutu a person. tala mosala nzambe aza nzambe A te servant of God is not aza God. saint esprit He's te not the Holy Spirit. aza yesu kristo te Not Jesus Christ. azalaka na posa mai He needs water. azalaka mpe na posa kolia He needs to eat. azalaka mpe na posa He kolata also needs to get rest. c'est-à-dire ntango molimo ezalaka kati na ye It means when the Spirit is soki in him, esilisi mosala na yango when he finishes his work, yebake atikali moto lokola ngai na yo you should know that he becomes a man as you. donc soki okuti ye na temps ya If faiblesse you find him in the time of weakness, bien aimé fo kobondela mpo na moto wana si vraiment olingaka ye if you really love him, yebisa nzambe areleve say ye God to build it or to bring him yebisa back. nzambe wana vraiment asoutenir ye Say God to help him. vraiment Beloved, donc eloko akosala nde yango wana what to do is po this. apôtre paul asengaki mpe prière Because Apostle Paul also asked to pray. po ayebaki réalité ya Because he ministère knows the reality of a ministry. wiso okuti mosala nzambe abeti libako akwei Beloved, if you find a man of God, ekoma sujet no ya gloire te let it not be your subject of eza God. depuis ancien testament It is from the Old nde Testament. baverse wana epesama When those verses were given, moïse alobeli yango Moses spoke job about that. alobeli yango Job spoke of david that. alobeli David yango spoke of that. mpe na kati ya proverbe mpe elobeli biso And yango also in Proverbs, we hear donc that. moto oyo ya mayele Therefore, a moto person, aza sage a person who is wise, akofréquente te bato ya mabe he will not frequent evil people. mabe eza identité ya mutu te Something wrong is not eza identity ntango of nde the moto person. osala pratique wana mabe It's only when the person is doing po something. moto mabe azala mabe mokolo nyonso te Because a person is not always waza wrong. na talalaka mpe pongi Because Na there are tapa also sala certain makambo times mosusu. sleeping and doing other things. ouais c'est un peu ça It is like donc oyo eza très important so. What is important? nazongi lisusu romain I go back to namoni Romans. botangaki yango bien te bokomaki ntina I suka think we te not read it nice. Tate bosukeri na nzela. Let's keep on reading. it. bozwa réponse ntina suka Let's vraiment get the answer till the end. na suka verset Romans verse chapter. chapter 4 Chapter et chapter 14 Romans chapter 14 le verset 4 verse 4. ezoloba ete He says that, qui es-tu who are you toi qui juges un to pass serviteur judgment on the servant d'autrui of God? donc babengi ye serviteur na yo te They not call your servant. serviteur na nga mpe te It's not my servant. ata aza collègue na He ngai might be my colleague. aza serviteur na nga te It's not my nga servant. te mutu natia ye mafuta wana mutu It's not me that I've. nga te mutu nabengaka ye It's not me that I've. nga te mutu naponaki ye It's not me that I've chosen donc you. toencourage mabe te So we're not encouraging jugement ya biso basala the nzambe judgment of us. eza double kolenga kutu ya bino Double, even donc more soki than osala double. mabe na ye If you're doing something tika wrong, ye leave him. aza na lifuti na ye Yes, his own salary. aza na lifuti na Yes, ye his own salary. mpo na retour ya maranata Because maranata when Jesus kofuta will mutu come na back, mutu selon mosala oyo tobandaki kosala he's gonna pay each and every one of us. Il according faut to jamais what we've oublier done. cela. We should not forget that. verset na soki elobi na biso nini The verse 4 says to us that, who are you to pass judgment on the servant of another? It is before his own master that he stands all false, yoka soki atelemi to mpe soki akwei and he will be upheld, for the master is able to make him stand. etali maître na ye etali yo te It is up to the master, not to you. qui est maître qui est maître d'un serviteur Who is the master of a servant? ce n'est pas même mutu atie mafuta na mutu It's not even the person who mais is eza even mutu putting oyo the abenga oil ye on the head, but it's the mutu person oyo who is ayeki ye called. na kombo na ye A avandi ye person who miyeba knows the person in his et name. cet homme c'est Jésus His Christ name is Jesus Christ. est-ce que nayebi te napesi bino réponse te Have I te given koma na the- suka makomi Let's read till the end. Let everyone says, and he will be upheld, for the master is able to make him stand. abi donc nzambe ndako oyeba ndenge nini ya kotombola ye yo te ata ozokonseye ozolendisa ye God is the one who knows how to stand in front of continue. you. You are speaking or you are consoling him. The Bible says, one man esteems one day as better than another, while another man esteems all days alike. Let everyone be fully convinced in his own mind. sukano wana donc car le Seigneur
a le pouvoir. Yoka. Donc le Seigneur a le pouvoir de l'affermir. Nasuka le verset 4 wana. Donc phrase où elle a dit donc maître Inazama Kokia hotel Misaï. Donc Nzambe n'a pouvoir hotel Misamoto. Soki mosala bato bungi nzela. It is God that have the power to Yo bondela Nzambe. You just pray to God. T'as la bien aimé hein. Beloved. Nzambe po hotel Misamosali na ye. God to stand beside. Ata bungi ndenge nini. No matter how much So le bazongi sena nzela. It is something of pour effacer kaka mauvais souvenir. because it was just so take out of atiki ye mémoire vide. thoughts and will live. Et puis atie makambo asika na kati na God's gonna put something new in him. na bien na pesi réponse na I don't know if question. you've answered. I believe you have answered the question. You have answered the question that we asked. Vraiment. Vraiment. Habité ceux qui question va voler mususu na kati. I don't know if this same question have So qui also other questions question inside ya that, kati siko quand les colas si because some more questions are still coming on this same topic. Tout on va continuer. Or we can either continue. I believe that we have got enough. Donc we got enough of this question. So I pray we can continue to the next question. To finish Gloire à Dieu. our subject of this afternoon. And I believe we've got the answers that we need about this question. Yeah. Thank you so much. Maintenant l'autre question qu'on a maintenant, donc c'est une question simple mais important. Il faut que vous venez très bien. Bino vous avez la question simple, Bino. Papa. C'est une question Vous avez la question simple. La question bien préparée. Zala connecté, la question à réponse dans ce que ça nini. Donc déjà sur ma bonza offrande. Auto pesa na Yoga lisusu. La question est suivante. Pourquoi est-ce que les obligations qu'on peut ça offrande? Banani bakoui qu'on peut ça offrande, banani bakoui qu'on peut ça offrande et offrande auto pesa rabasala na nini? Ezara pona nini? Est-ce que ça salaire ya ba pasteur balela rango to nini? Donc on dit que to yeba pena sur l'offrande. Question na mo pena atuzana ngo poser en wana offrande. Est-ce que les obligations, est-ce que c'est qui n'offre pas, est-ce que la pêche à kabasala à masumu? Donc, if it's to put in English, we say, what are offerings for? Why do we give offerings? Why do we, what happens to those that do not offer? And who eats the offering? Are the offerings given to the servants of God, or it goes to the whole church? What is what is offerings for? That is the question we have, and the man of God will gonna give us the answer. Thank you so much. Avec une simple question, hein. Il y aura une question de bien simple question. Donc avec une simple question, mais c'est important. I've called it a simple question, but it's a very important question. Vraiment, Nzamba za lokumu. May God. On va vous montrer une simple question. As you take it as a Et vous allez appeler simple question par la grâce de Dieu. It will also be a simple question in the name of Jesus. Vraiment, d'abord pour nous répondre à Motuna Oyo. To begin with, in order to answer dit this que question, Simbi Sijo est allé verbe donné. I know that you have touched a very solid subject. Verbe donné au temps présent. It's a verb to give in the present tense. Ce qui m'a bon déjà salaire à basala Nzambe. If offering is the standard of the Ce qui m'a bon zamane kenda wapi. if the offering goes Ce well, qui pesa dini ke mtatsa kama bonza. and if it's also worth it that a person should put Ce qui pesa offering, pe dini te mtatsa kama bonza te. and if it's also worth it that somebody should put offering. Oh simple question. Totangi na Malachie chapitre 3 le verset 10. There is in the book of Malachi. Eza verset na introduction. Is my verse Na kati ya makomi na Nzambe. Doctrine in the word of God. O Nzamba pesi ngai ana bisiko pona lobela yango. To speak of it. Na tango oyo. In this place. Yeah. Malachie chapitre 3 le verset 10. Malachi 3 verse 10. Toroki kotanga yango ensemble to botanga. We can read it together. Let's read the name of Jesus. Amen. The Bible says, bring the full tithe into the storehouse, that there may be food in my house. Bible bina biso ete
bomema ba trésor, bomema mbongo, bomema biloko, bomema bilei, bomema mema ta bilamba na kati ya ndaku ya tata Nzambe. Balobi na français, apporter à la maison du trésor tout est, yoka, tout est les dîmes, afin qu'il ait de la nourriture dans la maison, dans ma maison. C'est la maison de Dieu, pas ma maison Paul. It's Ma the n'est house pas la of maison God. de Paul. It's not my house. The La house- maison de Dieu. It's the house of God. Continue. And thereby put me to the test, says the Est-ce Lord qu'on est wana? of hosts. Alors, bitango memi mabonza wana, peu importe ya forme nango. And he says, when you give that offering, no Otie matter how Nzambe much, à l'épreuve. you are testing God. Otie ngata à l'épreuve, motie Nzambe à l'épreuve. Not me, but God. Ok, tokoti siko na question. All right, now let's go to the Na bozonga na question. verset I'll go wana. back to that. Na makomia liboso o epesi biso In the first d'abord. scriptures, it gives us first Koyeba d'abord offrande. to know first offering, Ko reconnaître offrande. to recognize offering. Offrande bozolo mabonza wana. Offering that you're talking about. Mabonza wana toye koyeba yango na livre liboso selon ma connaissance na moi na kati ya makomi na Nzambe. Offering, we came to know in the book as we see in the word. Toye kozwa connaissance ya mabonza We came to know offering na kati ya livre ya Genèse chapitre 3 le verset 3 tina 4. in the book of Genesis 3:3-4. Nde lisolo mabonza ekobanda. Is where the offering Et puis started. wana mabonza moko volontaire. And it was a volunteer. Oh te pasteur alobi akobonza. There was no money that say come and give. Oh te offering. babisi opesa di mais pas pasteur. It was a voluntary offering. Mabonza moko volontaire. It was a voluntary offering. Donc Abel na Caïn to Caïn na Abel Abel and Cain, bango ne babandi lisolo libonza na aspect na biso batu. they were the person who started with offering as a man. Donc Nzambe atindi mutu te. God did not send anyone. Epe musali mota atindaki Caïn na Abel batia mabonza. And nobody sent Bango them to the moko. offering. Themselves they went. Soit moko asala musala ya bilanga. Somebody is a gardener. Azwi fruit ya mosala oyo asalaka bilanga soit ya bandunda eboti ya malala eboti alongoli parti ndambu. He got the product of what he works for and Amemeli Nzambe. he took it before the Lord Na hotel. in the altar. Mususu pa sala musana ya kobokola bibu ele. Another one also is a pastor, is a shepherd of sheep. Azwi mwa babibole ne ya oyo abotamaki ya sika. He got some of the best sheep. Akepe kobonzela Nzambe. Went also to offer the Lord. Siko na point déjà. Now in this point, To comprendre que kept on the sender, mabonza d'abord na point wana offering that point, tozo pesa we are giving bonza mbazo pesa yo. because God is giving us. Je vais te dire ceci. I can tell you Omoni musala oyo salaka wana. the same work that you Na do, poste oyo zaka wana. in the same position you Eza are. na batu oyo There are people, batandi classe koleko na musika. they started class more than you. Baza pe na mayele koleko ya They are musika. also wiser than you. Mais bazwi grâce ta bozwa poste oyo zwi wana. But they did not get the grace to get the post that you have. C'est-à-dire Nzambe asali yo ngolo apesi yo. It means God has shown Po you ayebi grace ke na nzela na yo because He knows that through you ne akozala na moyen asunga bapauvre. that He will be able to help the poor Asunga pe etonga na Nzambe. and also to help the church of God. Asunga pe bawumbu na And ye. also to help the servant Eh of naza God. na nga na introduction. I'm just in introduction. Nakimi na nga mbangu te. I am not going first. So toke pe na mokanda Exode If you go also in the book le of chapitre Exodus, 25 le verset 2 à 10. Exodus 25:10 to 8-10. Là c'est maintenant qui parle. Now there who speaks? C'est Dieu qui parle. It is God Himself that speaks. On se comprend? Are we understand? Tanga makomi na comprendre ngo Read zota the mo méditer. scriptures, understand it. Zamba zoyebisa Moïse. God is speaking to Kende Moses. koyebisa peuple na ngai. Go and speak unto my people, Bamemelanga ba forme ya offrande nyonso. that they shall bring unto me every kind of offering. Wana déjà réponse à Malachi. That is the answer of Malachi. Réponse à Malachi. The answer of Malachi. Oyo solo ba ete bomema ba sorte ba dimi nyonso. That is saying that bring unto me every kind of offerings. Donc balobaki batangi sikoyo It is saying that they say biloko that o nzamba azolobela sikoyo peuple. they think that God is speaking unto Alobi église He's saying church. eya na posa kiti. It needs church. Église Church. eza na posa kozala na huile It d'onction. needs to have an Wana ndenge offering. azolobela Mose. It is saying to Moses. Église eza na posa rideau. Church needs Église curtains. Church. eza na posa bilei mpo na basali na They ye. need food Tanga for the verset servants wana. of God.
Tanga that livre verse. wana. Read that Et verse. nazo inventer le côté. I'm not creating anything. Tanga yango. Read that verse. Tanga yango. Tanga yango reçoit réponse. In the book of Te yo tanga na ote mutu azola na des fois tanga yango. Pour fois tanga comprendre son réponse na question à poser vraiment. read the verse that was given to get the answer of the Mais answer. okomona kati ya bisika wana Now you're gonna find out in that tozo place. comprendre que You can't understand. il y avait aussi les dîmes, There were also tithes. il y avait aussi les actions de There grâce. were also Il y avait aussi autres offrandes. and there were also some guys Oyo ezalaka mpe na sens mpe ya kombo nango. that are also in Juste mpona faithful kopesa kaka makasi na œuvre oyo. to sustain this Po work. bato baosala œuvre nzambe oyo baza na nzoto. Because people Baza that na molimo te. they are in flesh, they're not in spirit. C'est-à-dire tolobi molimo te eza comment? When we see them, C'est-à-dire molimo etravaille na kati ya mutu wana. it means the spirit is working Mais inside you, nzoto nde mutu ezosala pratique. but it's the body that is working. Tu sais comprendre hein? Are we understanding? Te tokende malembe. We are going slowly. Wana eza recommandation ya nzambe. That's the recommendation of God. Alors sikoyo Now here to comprendre que you come to na understand kati ya that makomi mpe ya Matthieu also in the book of etalisa biso mpe ezalaki na basorte ya badime. it's also showing us that there were Wana different sikoyo kinds mutu azoloba Yesu of Kristo tithes. ye moko. Now Jesus Christ speaks himself. Alobi eza mpe na badime He mosusu said that there are also some other tithes, lokola dime ya la mate, like the dip of Laman, lokola dime aussi ya la nette, also a din of Lanet. lokola dime aussi ya cumine. There's also demon of Kimin. Donc eza basorte ya badime ezali, There are a lot of kinds mais of tithes ezo that are, dépendre and then they depend na fonction on their function, na opportunité on their oyo opportunity. esali obonza offrande wana. That is doing you out, no, that is making you to Est-ce give que an naza mwa offering. clair te côté Am wana? I being clear in that side? Yes, it's clear. Hein? Par rapport ya kopesa to kopesa te. Donc wana déjà na kopesa réponse par rapport à kopesa to na kopesa te. Then I'm giving the answers why to give and why not to give. Sikoyo na komema na yo mpe moto oyo olingaka na yo mpe olingaka kopesa. Now you that love giving, Tanto mpo opesaka na yo, maybe you also give, tanto mpo obudaka na yo mpe ya maybe you moko. don't also give. Tanto mpo opesaka na yo mpe te. Sometimes you don't give. Toza na qualité ya baoffrande But the qualities of offering oyo ezalaka même agréé liboso ya nzambe. that are also pleasing before the eyes of the Lord. Na eloko ya liboso, The main thing, ntango yo ozomemela nzambe offrande, when you are taking offering before the ntango Lord, okende kobonzela nzambe, when you are offering the eza Lord, na biloko mibale fo buka. there are two things that we should know. Il faut telemela yango. You have to stand. Il faut éviter d'abord l'orgueil Number one, you have to prevent pride ou bien l'arrogance. or arrogance. Parce que ceux qui me posent une question oyo, Because if you ask me this question, botuninga parce que le comment ceux qui monté azoteya, now you ask me why today batu ba kende gotia mbongo bisika wana. people are going to preach out. Et puis pour me poser une question Why wana. you ask me this question? Bo poser une question wana. Ask me this Le question. comment ceux qui le tantôt moni que prophète m'a rappelé ce message. Because today you see when a prophet Alobi que speaks, sele likola maloba nzambe. he said, come and give a seed. On O the tene na bondeli po na fo sele mbongo likola now, ngo. as I have preached for you, you have to give a seed on Je vais être clair. Let me be clear. Alors la pratique musu esalamaka na kati ya offrande Some other practice that happens in all ezalaka biblique te, they are not biblical. ezalaka biblique te. They are not biblical. Misusu bapesaka Some give mpo bamona bango. to be seen. Nakokoma, I'm rich. nakokoma. I'm rich. D'abord avant na simba bapremi bali napesi l'orgueil na arrogance. Before I touch the 2 points again, Nakokende na côté ya bon sens, I'll go on the side of the na côté good, ya positivité, on the side of na positive, côté ya positif par exemple. on the positive side. D'abord ntango ozopesa nzambe offrande, Therefore, when you're giving, eloko ya liboso tolukaka na offrande wana, the first thing that we look, nzambe agréé yango. God has to be pleased. Tu veux comprendre, hein? Are we understanding? Parce que ntango Kayena Abel baopesa nzambe mbeka, Because when Cain and Abel bazalaki na posa te milinge mataka likolo, they not only wanted the smoke to mais go up, bazalaki na posa nzambe accepte yango. but they also wanted God to accept. Yango moni That's why we bato see mosusu akozala azopesa na offrande, some people that can be there giving azopesa na ye dîme. giving tithe. Dîme wana eza agréé te, And tithe is not pleasing. parce que soit mbongo wana yibaki yamaki obonzela yango nzambe, Because maybe it's told that man is coming. wana aloni likolo ya mabanga ebota te, In that way, he is nasabe created critique on the apesa yo. rock. It's not ebota te. the
the tree is not coming ata down. mbongo oyo wuti na misala ya mabe Even those men that came from soki evil ozo world, contribue yango na mosala nzambe if you are contributing the work yebake of God, ozovwamisa no nde paster you should know that you are just opesa nzambe te giving that to the pastor, not giving donc to God. offrande eza na bacritère Therefore, offering of God nde criteria. bisika wana okoki kopesa te That's the place that you cannot par give. rapport à raison moko quelconque Like for bisika another eloko wana reason, euti that thing came out from. mais offrande nazobela kati etonga nzambe eza différent na bacirconstance By mosusu the offering that I'm saying in the heart of God, Là, is c'est another, différent. Circumstance. eza différent na baaide mosusu It's different from another help. mais ntango oyebi ke okende kocontribue mpo na œuvre de dieu osala mpo na mosala nzambe But then when you don't know that you're going to contribute for the work of il faut God, pesa eloko eza agréable you epo have eza to give sain something which is eza malamu pleasing, which is good. ntango nalobeli agré eza eloko eza agréable c'est ça When it says about pleasing, it's something which is na kati pleasing. ya livre ya hébreu chapitre 11 le verset 4 In the book of Hebrew 11:4, ozwa réponse na yo you're vrana gonna get the answer there. wana première chose That's the first thing. na deuxième des choses na qualité ya offrande Second thing in offering, ezosenga d'abord conscience na yo it requires our own conscience ezala bon ntango opesa nzambe to be good when you're soki giving. opesa nzambe offrande When you give an offering, motema moko eboyi moko elingi one heart refuses the other opesa heart accepts. te tika Do not give. tika Do not give. tika Do not mpo give. oyima Because you will mismire. eloko nyonso deja oyimeli yango Everything that you already mismire. oporte pense mabe likolo nango Oh, you have already even thought about ezalaka difficile mpo ne réussir it's very difficult for you to get this mpo ozonganga na nazalaki nanga na raison because you Il just fallait right pesa now, na ngati. I was just right. I'm supposed not to give. alors ntango ozopesa nzambe Now, when you're giving to God, ntango ozopesa offrande when you're giving to God, opesanga te mpona somba veste you're not giving in order for the men of God. to buy- ozopesanga te mpona somba mutuka You're not giving to buy a mais car, ozopesa but you are giving. ozoyoka bien Listen, ozopesa nzambe you are giving God, mais oyo atie instrument na ye but then God has put his instrument. akocreye offrande wana à travers serviteur na ye God will be pleased with that offering through his servant. c'est très important ntango ano na livre ya exode It is very important to read the Po Bible. oyoka réponse na soka bisika oyo. In order to take the Réponse answer na pesa to what I'm bisika saying oyo. in this place. ça sera vraiment très important It's very important. très très important Very important. très important je m'excuse vraiment My excuses. nous sommes arrivés vers la fin yoka na le verset 2 Verse 2. Exode chapitre 25 le verset 2 Exodus 25 verse 2. la parole dit ceci The Bible says as follows. natangi na kombo na Yesu I read in the name of Jesus. parle aux enfants d'Israël Speak to the people of qu'ils Israel. m'apportent une offrande Now let take for me an offering. yoka sikoyo réponse hein? Listen to the answer. vous la recevrez pour moi From every man whose heart makes him. phrase wana nga poni na komi yango This phrase is me who wrote it. nzambe alobi ntongo bozwa na offrande wana The Bible says, we're not coming to this offering. okopesa yango epa bainstrument na ye You shall give it to his instruments. epai ya basali na ye The children epai ya mosali na ye plutôt the lead, the one who is the instrument. of alobi God. vous recevrez pour moi tout homme qui la fera de bon cœur From every man whose heart Wow. makes him willing, you shall receive the offering. donc motu akopesa na motema moko so motema eboyi tika A person shall give in one heart if he refuses living. yango so okende na eglize okoti na ndako ya nzambe That's why when you go to church, you enter the house of the Lord. te tika kotia nzambe alepreuve ke nzambe oka mbongo na ngai nasala yango ka yango na ngai nalia nzambe natie oyo alepreuve na mbongo oyo nandimi ete osalela ngai mingi wana eza eloko mosusu Do not test God with no matter how much of nakelonga money ma you have. 100 dollars na ngai nakitisa mabonza Will I take my napesa $100 ma miko na ngai bepo or give it to God? akesomba And send soki it to God. bavete soki bapantalon To go akende buy- kotia biloko alie na ndako natonda na mwasi na ye To go buy clothes and food to eat with his wife. da And nayoka biloko abomo un jour I've heard those things one day. opesa ngai te opesa nzambe You're not giving. yo atokangi nzambe afongwa na gauche You can even close. Afongwa God te na will droite. open other doors. hein God opens other tu es doors. capable God is able de tout to do whatever. eza mpona bénéfice na yo For the benefit of na yourself. ocontinue Let's continue. donc na troisième Now, in the third one, des choses
of things Oh nazolobela. that I'm speaking about. D'abord pour la conscience. To begin with, for the Il conscience, faut bâtir na mokanda. Il faut tirer mokanda mokanda Luc 21 le verset 1er. you have to add the book of Luke 21, the first verse. Au moins tango batu ba pesa ba offrande. You're going to find out that when people are putting offerings, Ezalaki na ba riche. there were some people who were Bazo poor. pesa ba grande quantité. They're giving a strong or big Mais amount, bazo pesa qualité te. but they're not giving a quantity. Zamba lukaka qualité mais quantité te. God looks quality, not quantity. C'est-à-dire bonne conscience, bon cœur. It means a good conscience, a good Tango heart. batu bazo pesa, When people are giving, Yesu avandaki na coin. God was healing someone. Atomboli mutu. He stood up his head. Ba riche ba pesa ba mbongo biloko nyonso. The rich, they gave money and everything. Mais ezalaki na mwasi moko. But there was a Apesa woman ka 2 pièces na ye. that only gave 2 coins. Yesu alobi. Jesus said, Mwasi oyo nde apesi ebele. this woman, they Oh. gave a lot. People were surprised. Badisi balobi mais eza lokuta. People say it's a lie. Eza lokuta. This is a lie. Bato bapesi ba mbongo biloko ebele moni ka mutu a 2 pièces. People gave a lot of money just so a woman Christ could dit praise. que kopesa eza likambo ya motema. Jesus said that to give something from the heart. Si tu n'es pas convaincu opesa dîme to opesa offrande te tika. If you're not convinced to give offering or tithe, do not give. Que Dieu vous May bénisse. God bless you. Que Dieu vous May bénisse. God bless you. D'abord un peu de l'eau pour continuer. Let's drink a little of water to continue. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Que Dieu vous bénisse. May God bless you. Donc eloko wana ndezosenga. Therefore, what is needed, Ya misato c'est la discrétion. the third thing is secretfulness. Ntango ozopesa Nzambe, When you're giving to God, okende opesa tolo libanda te. not go and Pasteur wana nga outside. nasombelaki chemise alati wana. That pastor, I'm the one who gave him money. Nga nasombelaki mutuka I wana. gave that as I bought him. Yeba likabo wana deje kufi. Know that gift is Eloko right there. opesi Nzambe soki olobela ngo libanda. But you give God Esili. and you go speak outside. Eke mai, eke pamba. Went in vain. Tu veux se comprendre, Are you hein? understanding, child? La discrétion là juste que le secret. Discretion is just that. Matthieu chapitre 6 le verset 3. Matthew 6:3. Ezoba ete The Bible says tango opesi na droite, when you give in right, gauche ayeba te. the left must. Mais yo soko opesi na gauche, soko opesi na droite, gauche ayebaka. But then when you give with the right, then the left hand. Donc eza siko kalita makamto omona lelo oyo. No, this no the thing that we Offrande ezalaka eloko ya secret bien aimé na obeta sete. offering something. Ata l'homme de Dieu otia na chair. Even the man of God. Omoni ke maloba wana etei yo. If you feel that Et donc édifier yo, toucher yo. it touches you. Soko lingi opesa eloko wana to mbongo. If you want to seal it, Pesa yango en secret. seal that preaching in Pesa secret. yango na totia ata na panier. Or either put in the Na basket. place oyo expose yango boye. Instead of exposing, Tobenga yango ba tapage. we call it. Yango ekreaka ba jalousie na ba rancune na kati ya basala Nzambe. That is what creates a Mais jealousy. yo soko azoteya bapesa ke mingi. Oh, this one. Soko azoteya ya seeks a bien. lot. Donc bino pene bokotiaka ba division entre basala Also, Nzambe. you that are bringing division among. Na condamné bino te, surtout yo moto osalelaka eloko wana, na condamné yo te. I do not condemn you. Donc il faut Therefore, you éviter ba have biloko to bongo. avoid side things. Na ndako te un jour na ville moko boye. I was preaching one day somewhere. Na siko te na keti na chair. I went somewhere. Na moni papa moko pembeni na ngai. Apesi nga mbote. He greeted me. Na kati ya mbote wana In the greeting, ezalaki na likasa na kati. It was with hovering. Na sentir yango eloko moko ekwanzanga na kati ya I loboko. felt that there was something on my head. Nabi I said, nabi ah papa. I said, Abi na nga papa. I said, no, Papa. Etalaka liboso ya bato. I just, Na bakomba oyo osala yango na bisika osala. with the fight. So na benaki epesa yango boye. I saw that. C'est comme si na bakisi bitumba likola if I bitumba. could give you open. Oyebi na tala ye na banzi kolela. I had worries upon Na worries. bisi bato nyonso bazalaka na pensée lokola yo. I started crying and Mpo na said, kobonzela if Nzambe. everybody had a heart like you to give unto Mais God. biso basanza tokomanaka lisusu te. But I asked the children of God, Po eloko ozokabola baeglise lelo oyo eza baofrande na badime. because what is separating churches today is offering and tithe. Po manière oyo bozosalela yango eza mabe. Because the way you are giving it is bad. Bapesaka en secret. We give in secret. Yango monaka batiaka panier, batiaka batie tanto bassin. That's why you see Et puis the po food bassin basket. oyo ezala ya vie claire te. And that basket also should not be. Po ezala ya vie claire te. Not be Po transparent. ntango okoti loboko na kati ya signe ya secret. Because but the fact that you're putting your hands inside is. Conseil seyebi ke opesi monta boye. The conscience is not that you Opesi yango mpe mpo na biti ya boye. and you gave
gave it for wana this. nzamba moni yo. That is God. Mais offrande oyo ezalaka lokola tapage wana nzamba kriyaka A yango. friend which is openly, God doesn't, it's not happy. Mokolo mwana mwana kati ya église moko. One day inside one church, Baoluka bato baosomba bakiti, baosomba basima. they're looking for people to buy cement. Mama atelemi obi ngana osomba 20 sacs ya ciment. A man stood up and said, I'll buy 20 sacks of cement. Amoni ba moi évangéliste atelemi likolo atelemi na kiti. I saw somebody, an evangelist stood up. On the Alobi church. mama vanda. He said, Mama, sit down. Toi na poso sala biso tapage na kati ya église hein. Quand toza na mbongo. Do you want to show us that you are the one who, with money? Balobi bien que bato ba recontribuer pour na kosomba ciment na kiti ba kuta na secrétaire na suka église. They said, well, those that want to contribute to meet the Si comprends yo telemi oloba. Now, why are you still in Là c'est déjà l'arrogance. And that one is already arrogance. Et accompagné avec l'orgueil. Followed by a pride. Et puis là on a créé ba division. And that one is Je comprends que offrande d'abord on t'a opé c'est ça agréé. Such offerings Faut ça parmi ba sorte ba offrande. is not pleasing to God. Là vous comprendre là. We understand it. Na quatrième eloko. The fourth thing, Il faut que zalaka humble. you have to be humble. Offrande pour na qualité ya malamu liboso nzambe zala bien agréé. An offering in order to be well Et pleasing c'est to na God, la simplicité que zala humble. it needs humbleness. Dans opesi obeta tolo te. When you give to the Lord, Oui na yebeza na batu. I know, yes. Eh ngakutu na pesa na sala ya mingi na lesa basala nzambe na sombela bango mapangu mituka. I even feed them, I bought them houses and all that. Siko olobela nganga nde muna osambisa yo. Now you're saying this, why Eh. is God going to judge you? Yo sala nzambe nde mutu afuta yo. You just do God's will. Moto a mitombola nzambe abeta ke ma double passe na se donc akitisaka ye. A person who lifts up himself, God puts him down. Dieu fait grâce aux humbles. God shows Il élève les humbles. He elevates the On a humble. zobela muntu aza na kati ya humilité. I'm saying those that are in humbleness. Ne pense pas sur oza na monde kominde yondo suki sinon. Don't think that if you're there now, you are the one, the most humble one. Jacques chapitre 4 le verset 6. James Il 4, faut 6. tanga yango. You have to read the scripture. Cinquième chose, The third thing, par rapport à réponse, par rapport à la question posée à Kinga Siko. according to the question that was asked, Mbongo offrande kendaka wapi? the money of offering, it goes where? Ba pasteur baliaka yango to boende Do the nini? pastors eat them or what? Oui. Yes. Toliaka yango. Pastors eat them. Ngape na litamité na katoliaka I also yango. put myself, we eat them. Oui. Yes, Po eza biblique. because it's biblical. Mais naza na offrande oyo naliaka. But there's an offering that I eat. Naza tato na droit ya kolia dîme I have the sometimes the right to na give action back, de grâce. also the seeds, To pe na offre yo moko sepele osali ngai. also an offering. Na that part you na have. mondimi. On your side, servant. Ça, faut se believers. comprendre, hein? We understand. Mais ça va prendre musu na za droit aussi mais on te faut ça bien église. I don't deserve to that because those are given to the church. Mais tango osali eloko wana When opesi. you do that thing, you give. Yeba ke osali eloko wa babenga yango osali preuve ya osali eloko oyo babengaka ke otie nzambe no à l'épreuve. When you do such things, we call it you are proving God. Opesi nga na présenter. You are testing the Mais Lord. ce que nzambe akotala manière ni opeseli. But God will see the way you give. Siko tango opesi ngai Now when you give it, longola confiance ne pas mutu opesaki dîme to opesaki mbongo I wana. got your trust from the person. Siko yo tia confiance ke nzambe nde mutu akofuta nga en retour. Now you have to trust that So God. opesaka bato mpo mutu afuta yo. If you pay so that God Tala can okobebanaka na bapaster ya mokili nyonso. you will have problems a lot of pastors. soki kosungaka bato na kati ya ndako ya nzambe If you also help people mpo bamonaki osungaka so that people see that ta you mokolo help. osala mabe Beloved, when you do something, babosanaki opesaka bilo na kati ya eglize they'll forgive that you give. bakoyebi biso verité They'll speak you the truth. nde opesa okanda obima That's what's gonna frustrate you. nayebi te par rapport à point wana avant na bakiselo mosusu mpo na koclotire na question mopesi I don't know, according to the question that I've given, if there's an understanding, yes. there's nazokende bien Très bien. la troisième des choses The third thing, yeba eloko moko you should know something. na yo ozopesa Also, you that nanga nazoyamba also ask that tosala mosala biso we're doing the mibale work, all of us. mosala wana elakisi course The work we're doing, it means a course. course eza nini What is a course? eza action ya kokourir action ya kokima tokima mbango Because it's like a marathon. sikoyo etant que serviteur As a servant, soki nazwi makomi na nzambe oyo if I take this word of ana plan négatif in a negative na kati way, ya Matthieu chapitre 23 le verset 13 à 18 in Matthew 23, Mako- 13, 18, makomi ezoloba the ete Bible says that. namoni frère zoa azopesa mabonza mingi na église I saw Brother Zoe is giving a lot. asimbaka soutenaka église He has a lot. na bambongo na of moyen money. ebele It's a lot of money. nalobi te I
said no. ndenga pia pesa masalaka. The way he gives. Mais mukona moni na kati ya mabe. One day, if I see Nazo banga ko reprocher, pour ceux qui n'a reproché, au kata ko pesa mbongo na église. I don't want to give him because when I give him, he will cut. Donc au kata ko soutenir ministère na on ministère on azana. Oh, he will stop giving the ministry ahead. Là déjà un homme de Dieu to peut serviteur ya bongo. Already a man of God was Azali sou na kati ya vérité te. it's no more in truth. Abungi nzela. He has lost the Uitanga mokanda macho obuna ngo. Read the book of Christ Matthew. azolo bela bato batambwisaka. Right, just talking Bino about bokoma people. ko apprécier bato bapesaka ba or na ba mbongo. As you became now to Nazwaki peka please oyo. those that give out Nazwaki ka oyo something utaki similar happened to me. na ngambo Angola. The son of Angola. Dossier moko boye. Something happened. Un homme de Dieu moko A man of God. azwaki grâce. He was great. Abandaki ko soutenir ye. People were Pona helping kotonga ndako ya Nzambe. to build the church of God. Et bandaki ko soutenir bandaki ko pesa ba mbongo. People were sustaining Mais him. esalaki ke It happened ntango that ba pesa ba mbongo. when I give him the money, Bambongo wana so utiliser yango pona ndako na ye. Kosala ba besoin na ye. his house, Mais eyeke nete pona kotonga ndako ya Nzambe. it was not for the Siko house. tango moto wana découvrir When that people discovered ke ande kosala eloko wana that was doing that, na place na place tango moto wana a se répliquer, no, instead of that person to c'est comme replicate, si a réclamé réclamation. it's like he's L'homme de Dieu wana tomboki that man he got pona bisika na komi les escrocs because on that side he was already a komi escroc became a group. et ateki muyibi na kati He put il n'est plus dans la vérité. he was not robbing, he was not Donc bapesi yo mbongo somba kiti yo sombi chemise he was given the money to buy chairs, kiti ya église komi chemise ya nzoto na yo bought clothes. bapesi yo mbongo somba soit itrume ya église You're giving money to buy yo osomba mbeto ya ndako na yo drum for the church. to mbeto ya chambre na yo At the bed. oza muyibi You are a thief. wana ezaki muyibi That is robbing. ntango osala eloko ya bongo fo ose repentir When you're doing something, you have to kende repent. kotubela luka basala otubela You have to repent and look for c'est la vérité That's the truth. soki esi olimbisa ngai If it's nalobi pain, vérité forgive us. I speak in mpo krist alobi yango because Jesus Christ said that. bon baconducteur ya baaveugle The conductors. batambwisi moko ya baaveugle Conductors. donc aotala na libumu na ye It's just. na bana na ye It is shield. na ndako na ye It is house. donc abosani ke bokotani koeza liboso na ye Know that there's a kingdom of God from the. donc mosali wana nayebi biso yo papa That servant, I speak to you. alakela mama wana mabe He cursed that woman. abi osaka na nzambe abengaka bomwana He said, "You are Oh. playing with the guy that called you." soki alobi bafingi yo te mais eza normal batuni yo opesa compte rende ya mbongo bapesi yo puis de quelque donc nayebi te montant donc tika totika kaka The woman said, "No, I'm not doing something bad. I'm saying, what is the truth?" siko mama wana kwani azalaki mpe choke No, that abi nalapi he was already shocked. He nakopesaka esu basala nzambe mpe mbongo te nalongoli confiance nalapi bango I will never alobi give makleke you papa paul bino nyonso boza bamiyibi The man said, ngabe ya tunyebie all of you nanga mpe abi na yo mpe boza bamiyibi. The woman is including every pastor, every servant of God. Pourquoi ese eloko oseka te mais ese eloko apasi Why? It's not something to love, but it's e something. moto wana ndeki kosala mpona mosala nzambe. That one was doing that for the Alors Lord. soki mpe ndeko wana comprendaki makomi oyo nazoloba oyo nalobeli na kati ya point oyo nasimbaki le preuve Now, if you also understand the point na Malachie chapitre 3 le verset the 10, book of Malachi 3:10, donc ozotia nzambe no à l'épreuve you're putting your ye ata ayibi ata abebisi He may Yo talisa steal or nzambe. destroy. You look at that on. wana na point négatif That's what I'm saying. It in sikoyo the na negative point context. positif Now, in the positive context, mosali oyo azosala men of God, work, mosala ya nzambe the work of God. eza dini bana oyo azokamba bolesa ye bolatisa It ye. is worthy that a man of Oui, God eza dini. should feed him. Oui, surtout batonzi babengaka bango na temps plein. It is worthy. Eza dini fo bolatisa ye bolesa ye. It is worthy to feed him. And Soki azwi ngolu te akozwa mosala osala na vie. if you don't get the chance to get a work, toza baappel différent mosusu oyo bazalaka na demi appel mosusu na temps plein. because some people have different calls. Some people are fully in ministry, Yeah, c'est ça. and they don't have time. Alors, so otangi na kati ya livre 1 Corinthiens chapitre 9, If you read in the scripture in the book of 1 le Corinthians, verset 3. the verse 3, Ezoyebisa biso nini? the Bible says that Namoni tokomi vraiment na suka. we are approaching the end. Ezoyebisa biso totangi na kombo na Yesu. Let's read the name of Jesus. Ezoyoba ete The Bible says that celui qui travaille à l'hôtel he that work
X for to moto oyo azo remplir. or somebody Ah, that's c'est totanga verset on alingi na mon côté, pardon. it's verse a book. 1 Corinthiens chapitre 9. 1 Corinthians 9. Tokomi vraiment na suka pour les amo kola suka faut to clôturer ba question na bino nyonso pour na lelo vraiment. Because the last day we Na are. bo ke na nyongwa mutu. I don't want to go in depth with other people. Na bo ke na nyongwa mutu, pardon. I don't want to go in depth. C'est un peu ça. Le verset to tangi na kombo na Yesu. 9 verse. Mais si quelqu'un 1 Corinthiens verse 9. chapitre 9, le verset 3. Le verset 3. To tangi na kombo na Yesu. Read the name of Jesus. C'est là ma défense contre This is my defense to those ceux qui who m'accusent. examine me. Yokanase, kita. Let's read down. N'avons-nous pas le droit de manger et de boire? Don't we not have the right to our food and drink? Ce qu'on suit verset au contexte mobimba, If you take this verse or this on context, comprend que you'll find out that l'apôtre Paul a déclaré Apostle Paul is par declaring, rapport à trois musala ou azo sala. according to the work he's doing. Alors, mon toit azo sala musala nzambe dans l'esprit et en vérité. A person doing the work of God in truth, Eza obligé. he is obliged. Il faut qu'on soit soin à mutuana. He has to take Bon, elobi na biso ete of this man dans le verset 7. in Car dans le même chapitre wana. in verse 7. Elobi boye. It says that Eza na soda moko ta kendaka guerre toi ke musala. there's not a police that goes to work Ami futa ye moko. and pays Nani himself. nde soda? Who is the soldier? C'est un serviteur de Dieu. He's a servant of C'est un God. homme de He's Dieu. a man of God. Dans à la claire. I'm being clear. Alors on a 13e verset sikoyo. Now in the verse, Ezoloba the boye. Bible says, Boyebi te kasi. don't you know that Moto oyo azokokisa fonction sacrée. those who are employed Bilei na ye eza na kati ya temple ya Nzambe. in the temple service, they get the Eza food temple from the physique, hein? temple. Bo comprendre makomi oya. Wow. Balobi na biso boye. The Bible says, Ceux qui servent à l'hôtel, on part à l'hôtel. those that work in temple, Donc, they get the food. mosali oyo azosala na kati ya sacerdoce. A work of God that is working aosala mosala nzambe. in the church, oza na droit wana ya kosoutenir you ye. have the right to sustain Po you. nzambe eleve yo pamba te. Because God has Atie yo pembeni ye pamba given te. you money for nothing. Alors bien aimé, Beloved, Jesus, yoka témoignage oyo. listen to this ezalaka testimony. na prophète moko na kati ya bibilia. There was a prophet in Le the Bible. prophète Élisée Prophet Elijah. abandane kotambola aokesa mosala nzambe na kati ya mboka Sinami. Somewhere in Sudan, Mwasi moko ya distinction a woman was aye deceived. komona mosali wana azolekana. Came to see that man was Abi na fasting. mobali na bi mobali oyo c'est un homme, c'est un saint homme de Dieu. He said, this man is a simple man of God. Abi na lingi ete I want that. nazwa charge ya kolia na chaque jour. I want to be feeding him every day. Toza ko se comprendre hein? Are you getting? Donc un homme mosali pa nzambe aza bien payé par rapport à réputation oyo azomema. A man of God deserves to be well Parce paid que Elisa azwaki opportunité par rapport à réputation. because Elijah got a reputation according to Akomaki kolia mokolo nyonso na ndako ya mwasi wana. started eating every day. Et puis mwasi wana asukaki wana te. Batindaki ye te. Mais ye moko azwaki courage. Himself got a Batongele ndaku. to build a house. Abandaka ya ofele. Not to be, Donc ebandi lelo te. he's not set now. Yango nde réponse à 1 Corinthiens 9 That is oyo. the answer of 1 Corinthians. Ntango osala nzambe na bosolo. When you're working, Nzambe epa kofuta yo malamu. God's gonna pay you well. Mais yoka mpe mpo na yo bien aimé. Let not look. Soki ozwa baku ebele mpo basali ya nzambe. If Ndenge olobaka. a lot of a rebuke from the man of O God, balianga bambongo. Baprofesia lukuta. Nga nalembi na ngai. Na opesa lisusu te na tiki. I left. Ok, merci. Thank you. Yoka na biso eloko moko. Let me tell you something. Natalisa yo. Let me show you something. Omoni bolamu. Can you see To something? offrande opesa nzambe. Or something you're doing Epolaka te. doesn't get Nga destroyed. mutu nakolia na wangani na bosani yo lelo. And the person can eat and Mais semence otia kati na ngai. but what you're doing, Ekogangaka epa nzambe. it will always shout out to To God. se comprendre Are you hein? understanding? Na kati ya livre Actes des Apôtres Romains, In the book of Acts of Apostles, soko ozwi if you take, okomprendre ete you'll understand that. tala lo makomi wana. Read the scriptures well. Okomona ete You'll see that na le chapitre 9 in chapter 9, okomona you find out that ezalaki na mwasi moko there was a woman na kombo ya Tabita to pe Dorcas. in the name of Dorcas. Abanda kosala bolamu tina ndenge akufa. He was doing good things until he
alors tango ya kufi Now when he died, kono bande kosala elobaki na place na ye akende koloba now people now is speaking on his side. abande kosala offrande ya kosunga baveuve na kati ya ndako ya Nzambe. He was doing the offering of helping the widows in the house of God. Que Dieu vous bénisse. May God bless you. Que Dieu vous bénisse. May God bless you. Vraiment. Sorry pour qu'il y a Actes des Apôtres, chapitre 5, le verset 1 à 11. If you go in the book of Acts, On comprend que you understand. ezalaki na moto banda obenge na kombo ya Anani ana mwasi ne Safira. There was a man that was called the name of Ananias and a woman. On prononce ça bien vraiment. Batu wana banda osala Nzambe na bosolo. Those people that were working God, Bapesaka badimi na bango bien. they were giving away their Mais time. mokolo moko bateki bopango so mabele na bango. But one day they sold her. Bazwi buli mwasa mobali. They had a business with the Yango woman. basalo bamona bango banani. They said, no. Ngana ke na sali musana ngana pasi mboka baneige mboka malili na zupe mbongo na tindelie oli ngana pede boy. Who do they think they are that we work and we give them money? Yazwaka mwa tenge oyo, yazwaka mwa oyo. Let me only give him some gold. Lorsque abosani ke But he forgot that mosala to pe mabela tekaki wana. the work Nzambe nda sala that he kengo. had done is the God that showed him grace. Donc offrande to pe 1/10 Nzambe. The offering Oza na you droite ya bolongola tanda. have the right to take notice. Faut se comprendre hein. We understand each Eza other. offrande ko ba respectera yango mobimba. There are certain offerings that Neti dimba pesaka 1/10 so ozwi $1000 opesa $100. like a tithe, I will give a tenth. Wala una kolobela yo. That one even I'll shout at you. Suna yebi que eza mwana na kambaka na But oyebisa. now you are a son that I'm Oui, eza 3 faut pesa po eza salaire na nga étant que l'homme de Dieu en physique. It is a salary as a man of God, that's my salary. Parce que l'homme qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel, yango wana langage wana. On est clair, nazo ko sabino te. On the oath of C'est la God, parole de Dieu. yes, to eat on the Yango oath. apôtre Pierre a réclamé. It's the word of, that's why I bought the Mais book. après yango, l'esprit de Dieu s'est manifesté pe bimisa ki vérité. After that, the Spirit of God manifested and the truth came. Tose longo. Are we together? Donc ozo pesa You are giving po et comment qu'il faut pesa. because it's written that you should. 1 Corinthiens chapitre 9 le verset 7. First Corinthians 9:7. Yoka sikoyo avantage ya kopesa. Now hear the advantage of giving. Tango ozo pesa, When you are giving, ozo pesa you are giving po nzamba futa yo. so that God can pay you. Ozo pesa You are giving po nzamba pesa kiyo. because God gave you. Faut yeba eloko wana. You should know that. So tani Matthieu chapitre 8 le verset 4. If you read in the book of Matthew 8:4, Lelo mesa mokola suka vraiment toza obligé aussi sa question oyo. Otoza na nyongo na bino te vraiment bien aimé. we are forced to finish this question. Le verset 4. The verse 4. Elobi nini? The Bible says, Puis Jésus lui dit, and Jesus said to him, garde-toi see that you say d'en parler à personne, say nothing to anyone, mais va te montrer au sacrificateur but go show yourself to et présente l'offrande que Moïse a prescrit, and offer the gift that Moses commanded afin que cela for a proof, leur serve de témoignage. for a proof to the people. Dans ton monde à dire, We see that tant offrande de sila, te offrande d'existaka. the time of offering did not finish, it exists. Que Dieu vous bénisse. May God bless you. Que Dieu vous bénisse. May God bless you. Que Dieu vous bénisse. May God bless you. Tu comprends les bisika wana? If you understand Donc that- Christ est dans le baquet, il faut qu'on paie ça. So Jesus is the one saying that you Yango mona mpusu basambeli pona ye. that's why you see some Ye moko avandi fois ça la action de grâce. himself Tango azui. when he Et so que ozui faut payer ça. So que ozana ngo pété eza forcément té. when you don't have it start Tu sais comprendre hein? Are you understanding? Wana mona sisi nyongo na bino. But then I believe Na point ya suka. the last point Il faut ko yebelo ko moko. you should know something. Offrande à masumu ezalaka te. The offering of sin Oyo na pesa ka $500, na pesa ka $1000. Zamba yokelanga ma rapport masumu na ngai. God is feeding me peace. Ezalaka te. That's what it is. Offrande à masumu yo so ja futa yango kala. The offering of sin ezalaka te soki mosala asengi mbongo oyo mpe sofanda masumu na yo yebisa eke yesu kristo deja futa nyongo na biso if a servant of God asks you the money for the sin, ezalaka te Jesus Christ is paying it already. soki opesaka dimi mpona masumu na yo ezalaka te. If you pay tithe for your sin, does not exist. Hébreux 10 Hebrews 10, le verset 1 verse 1, le verset 6
verse 1, le verset 10, the verse 6, le verset 18. the verse 8. Ezopekisa eloko wana soki yosalela yango. It's against that if you do Car Dieu a tant aimé le monde, il a donné son fils unique. as much as that is love, the world is giving Yenda us futaki baniongo mabe na biso. Jesus, the one who has paid our. Ya yango réponse na yo That is the vraiment. answer we have. Et puis eloko noté. Another thing to know. Ata kutu lelo pesi mbongo te. Even today you don't give. To ata pe lelo pesi offrande Even te. if today you don't give. Ata pe yo serviteur de Dieu. Even if today also. Obande kozaba offrande. You Ozwa lisusu te. don't get it. Yeba ke Know that. évangile If the gospel, ekoexistaka kaka. it will still. Évangile It will still. ekokufaka te. Never die. Évangile eza koexiste te mpo na mbongo. The gospel is not existing because of money. Eh? L'évangile n'existe pas à travers l'argent ou bien parce qu'il y a de l'argent. The gospel does not exist because there's money. Ou bien l'évangile est prêché parce qu'il y a de l'argent. Or the gospel is preached because Tala of money. mbongo ezala. Ezala te. Let it be money. or not. Évangile en Nzambe bote. The gospel of God will be preached. Oui, yango epekisi mosala Nzambe te. That's why any man of God, Il est le maître des temps et des Jesus circonstances. is the master of time and Il est le circumstance. maître des temps et des circonstances. The master of time and Ato circumstance. sel Nzambe osomona lifuti te lelo. Although you're working for God, Elobi te ke okata. the salary today, Lifuti na biso. our salary, To biti na biso. our salary Ezali mpo na bokonzi ya likolo. is for the kingdom of heaven. Nde salaire na biso yango wana. That is our Nde salary. Nzambe akoya mpona futa moto na moto selon mesure ya mosala oyo tosali. That is why God will come and pay you. Yango azoloba na Matthieu chapitre 6, That's why I say in the book le of verset 3. verse 6. Premièrement, recherchez le royaume de cieux. First of all, look for the Après toutes kingdom ces of choses-là, God. After all these things, vous sera donné. it will be given to you. N'invitez ceux qui n'a répondre aux questions na yoté na tous les volets. I don't know if you have answered the question in all senses. Na évité. Yes. Devant, que Dieu vous bénisse. God bless you. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Les alaki facilité. It was not easy. Tozalaki vraiment combattu ma casse na mokolo lelo. We were really Mais Dieu nous a fait toujours des victorieux. But God is really making Yango na us. évité eloko nini oyo ndeko ozwaka kobakisa poto bima na plateau oyo. I don't know what a man of God is to say from there for us to come out from this altar. Thank you so much for the word. I appreciate everybody who followed that life, and I appreciate the answers that we were given. Thank you so much, and I believe the answers, the questions were answered as they should be according to the scriptures, not according to our desires or feelings, but according to the scriptures of God. I thank you all for your presence. May God be glorified. May all the glory be given back unto Him, for He is worthy of all. Thank you so much for your time. Thank you so much for what you have done following us life. We give you the glory. God, only Him deserves it. Thank you so much for all we have done in this place. Thank you so much. I give you the word back to our servant. Vraiment, merci à Mingi bien-aimé. Merci vraiment zaki facilité. Le zaki jour na biso ya suka, soirée na biso ya suka pour na ya service de zaki nango. Et il y a qui peut des questions, il y a vraiment plein de questions. On a bandé kotanga awa tango ndeko zo la kisanga par rapport il y a makambo etalaki ba vidéo autosomo lelo bolumbo basala nzambe atapi makambo offrande des zaki na ba question ebele vraiment. Donc c'est un ndeko ba bongo parce qu'il y avait des sous-questions où ezalaki où je répondais cela directement. Alors merci vraiment na ndeko nyonso o soutenir biso na kati ya œuvre oyo tie makoki na yo to ba moyen na yo. Et puis merci pour la maman oyo akei biso na kati ya plateau na vraiment apesi biso place oyo pour na rolekana en direct Nzamba pambola ye. Puis Nzamba pambola on de nyonso soutenir œuvre oyo na nzela ya spiritualité pe ya matériel pe na nzela ya physique pe na ba conseil. Merci pe lisusu vraiment. Puis Nzamba pambola surtout les bien-aimés de la ministère de repentance au balandi biso en direct bazala ki na biso le mot vraiment merci, que Dieu vous bénisse. Et je suis reconnaissant et tout ce qui peut awate ceux qui tozu sous ba nouvelle yasika tokoya lisusu tozala ki awa na ville de Tivarongo. Vraiment merci beaucoup, que Dieu vous bénisse. Ayo moto eba ki ngaite olandi obi ya ndeko azolo baboye est-ce que azanani en fait nazananga un simple instrument de Dieu, le frère Paul Boakasa, missionnaire en Christ. Donc mosala nangé ça te pona ko critiquer pona ko finga basala nzambe to te pona ko tutoyer bino peuple de Dieu. Je suis là pour éclaircir na bisika oyo to moni mbebe zali pona ko pesa ka éclaircissement na bisika to zo mona ke incompréhension ezali. Ezala ki débatté, ezala ki pété makambo ko matima o tombola moko to kitapé mon côté. To zala ki a pona ko édifier le corps du Christ.
Yangwana vraiment merci à Mingi. Que Dieu vous bénisse. Bonne soirée. Que Dieu vous bénisse vraiment. Mokolo malam pe na pesi mbote ya Mingi na bandeko nyonso na niveau ya Congo, na niveau ya Angola, na niveau ya Congo Brazza et na niveau pe ya Canada et États-Unis. Na pesi bino nyonso pe bandeko pe ya France na bosa nyoti na pesi bino mbote ya Mingi. Nzamba pambola bino pona ba soutien, pona ba aide na bino. Que Dieu vous bénisse tous. Na Combo na Yesu Messi ya vraiment. Tolobili sous shalom. Bye bye. Tu n'es pas permis d'être comme tout le monde. Tu n'es pas permis de marcher comme tout le monde. Tu n'es pas permis de manger comme tout le monde. Tu n'es pas permis de s'habiller comme tout le monde. Tu n'es pas permis de parler comme tout le monde. Tu es permis de vivre selon ta capacité. Tu es permis de faire la volonté de ton Père. Apprends d'aimer ta vie. Apprends d'être la personne que tu es en Dieu. Apprends de vivre dans la joie. Apprends de considérer tout ce que Dieu t'a donné. Apprends d'être content de ce que tu es. Personne ne peut t'aimer plus que toi-même. Ne te minimise pas. Ne te dénigre pas. Ne néglige pas ta vie. Dieu n'a pas trompé de la personne, car tu es le résultat de la volonté de Dieu. Que Dieu vous bénisse.